La makila na Yesu Masia. Bibelo biete dosana libre accès na lieu très saint par le sang de Jésus. Et makila wane zo sanctifié, zo petola et zo purifié. Bibelo bi zamba yo kakatye lo sambo ya mosumuki. Alléluia. Makila na Yesu zaona pona ko petola biso. Oko tombo la mgombo na yo. Nous allons invoquer, implorer le sang de Jésus. Tobani go sambela na kombo na Yesu Masia. Anago bele la makila na Yesu. Brokete zakatu brakata paragayaba. Na peleli makila na Yesu Masia. Makila wane sanctifie ngai. Zebra koto shanda baramante berebe. Na peleli makila na Yesu. Makila wane sanctifie ngai. Makila wane peto langai. Na sopi yangon esprit. Na kor na amnangai. Makila wane suko langai na poko alelo. Makila wane pate langai. E purifie ngai. E peto langai. E suko langai. Zembokete ruba shande masubre tebo sintoko sanumanteke la mandu zanketebe. Le sang de Jésus sobrokoto katabaraba shande. In Jesus name. Fongo la Bible na psaume chapitre 64 de bena verset premier tanga linga la mon verset mon nouveau. Psaume chapitre 64 verset premier. Nzambe yoka mongongo na ngai na motungisi na ngai. Yebisa voisin na lelo nzamba ko yoka yo. Loloba na 3 personnes lelo nzamba ko yoka yo. Lobela 4 personnes lelo nzamba ko yoka yo. Lobela 5 personnes lelo nzamba ko yoka yo. Lobana elitoya nzambe fungwa melo na poko lelo. Lobana elitoya nzambe fungwa melo na poko lelo. Continue bon. Obate la bomo inangai eza la somo ya munguna te. Verset 2. Obomba ngai mosika na lisolo ya kukui ya basaka. Alobi bomba nga mosika ya lisolo ya kukui ya basali mabe. Eza na lisolo muke beta manga na kuku. Yo yebi muto beta angote. O yebi plas ba beta angopete. Me lisolo moko ezo beta manga na kuku. Tokobele la makila na Yesu Masia. Makila wane bomba biso. Makila wane bomba bana na yo. Makila wane bomba bamusala na yo. Makila wane bomba mbongo na yo. Na masolo nyo sezo beta manankuku. Tombola mungongo na yo. Bana kobele la makila na Yesu Masia. Bele la makila na Yesu Masia. Kobanda lelo. Tina 2022. Masolo nyo so. Ezo beta manankuku. Bazo beta masolo mungo nankuku. Yo yo kakangote, oyebi angote, pele la makila na Yesu, makila wane batela yo, makila wane bomba yo, e bomba muasina yo, e bomba banana yo, e bomba musala na yo, mantebo shabradaba, mantobo robo sekete, pele la makila na Yesu Masia, makila na Yesu Masia, e bomba ngai, na lisolo nyoso. Oye so beta manan kuku. Oyo beso beta manan secret. Bisika ya ko batama. Ba beti li solo moko kontre ngai. Ba beti li solo kontre moi si pe banana ngai. Makila na Yesu. E bomba ngai. E bomba musala ngai. E bomba destine ngai. Ma sobro kotobo. Ma shanda barabade. Me kalusa pa. Ma zebra mkoto. Sente kelebosa. Makila na Yesu Masia. Bisika nyoso baso beta lisolo.
ma zebra koto, ma chanda barabaya, ma lusa koto ntebe, ma kilana yesu e pomba yo, e pomba musala na yo, e pomba yo, ma kila e pomba yo, bisika baso peta li solo, me kato zabra kata barabaya, ma sobra kete, ma chanda barabaya tekele bosa. In Jesus' name. Continue, Baba. Car verse 1. Obombangai mosika na lisolo ya kuku ya basali mabe. Lisolo moko ezo beta masolo yebite. Na bataba beti masolo ekozwa yote. Masolo na bango ekokomela yote. Continue, Baba. Mosika na yiki yiki ya bato oyo basala kama kambo oyo yoki saka pasi. Ezana batu basala kama kambo oyo yoki saka bato pasi. Moko sambela na 2022. Nzamba chayo mosika ya makambo wana. Aleluya. Nzamba chayo mosika ya makambo wana. Makila na yose chayo mosika ya makambo wana. Baanche luna nzambe bachayo mosika ya makambo wana. Tombola mungongo na yo. Banago sambela. Na kombo na Yesu Masia samba chayo musika maro sekete mashanda barabade samba chayo musika declare lo ban samba chayo musika wara maro bo shaka brala matorobo. Ebisae zamba chayo musika. Lobana zamba chayo musika, bagolukayo bagomona yote. Marobo sobra le mantabra lama, declare maloba wana. Lobana zamba chayo musika. Lobana zamba chayo musika. Ando bro lobo shaka brala mantaraba. In Jesus name. Talande kwano pa ebise ba oluka yo ba omona yote. Ebise ba otala na ba miwana ba ngoba omono sute. Est-ce que on dimi penza ke depuis to bandagi marathon yoka okobeta maboko. On dit que depuis ton bandage marathon, tu es là. Tata moi, si on a zaka au kangayo. Noko wana zo kango kak. Mobali a ma bewa na zo kango kak. Moi, si a ma bewa na zo kango kak. Mama lupang wa zo kango kak. Talan de kwana baby se bako lukayo bako mona yo li susute. Nahum chapitre 1 verset 13. Nahum chapitre 1 batangel biso version Lingala. Lingala lelo. Nahum chapitre 1 verset lango 13. Sikoyo nakolongola bino na maboko ya banguna. Nakokata basinga oyo bakanga ki bino. Bandela papa bayoki malamote. Nahum chapitre 1 verset 13. Sikoyo nakolongo la bino na maboko ya banguna. Nakokata basinga oyo bakanga ki bino. Alobiego salama mukolonini. Bandela yoka bien balbani balobinini. Sikoyo. Salama mukolonini. Natunyego salama mukolonini. Stadi sikoyo oya bimaki tazo salanini. Azo bima. Abi sikoyo ya kosalanini nakolongo la bino na maboko ya banguna. Loba na simananga sikoyo. Na yoki yote loba yango bien. Monguna nyoso akanganga. Akanga famille nanga. Akanga musala nanga. Akanga libala nanga. Akanga finance nanga. Lelo. Na longwe na maboko na bango. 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 Envoyez le bango. Envoyez le bango. Envoyez le bango. Bandako libere moto batika yo. Ba libere libota na yo.
va libérer finance na yo, va libérer fiançailles na yo, va libérer toile na yo, va libérer oya yo, banguna wana, bazo libérer ya yo. Déclare la parole. Nakoyo kayo te déclarer maloba. Libérer moto qui te la bango. Moto tellement qu'on le ka. Bazala suna courage te, kuya pete ya kokanga yo, ya kotika yo captive. Déclare la parole. Sabra la ma sabra la ma. Alo bien qu'on libère na maboka banguna na yo. Alo bien qu'on libère na maboka banguna na yo. Ya mango lobo sabra la ba. Ebra. Olo mangendenge brala. Ale aluza brala. Akala mangorobo sanda brala. E mayando subra. Loba deklare maloba wana. Lelo na bimina maboko wa banguna nanga. Lelo na bimina maboko wa benemina. Deklare maloba wana. Deklare maloba wana. Deklare maloba wana. Manse brala manto. Nakoyo kayote. Soko deklare ango bien. Et que ça la mape bien. Déclaration na yo, ne ko kata libération na yo. Soko déclaré bien, libération bezali, na kombo na Yesu mambra. Déclaré, oza libéré na maboka banguna na yo. Oza libéré na maboka banguna. Baoba kanga yo bazala na famille, ezala na quartier, ezala na musala, ezala na clan na bino ba libéré yo lelo. Alo bia ko libéré yo, na maboka banguna. Mungu na manda brala Esaba ya na ma Ezo brala moto etu mbabango. Libere fire. Libere fire. Libere fire. Fire ya liberation. Fire ya liberation. Libere yango. Libere yango li corona bango. Lo mando bara Imbra imbra Sebrala gabrala ma Oso brala mantara ma Ayenkele ya bra Amando brala manda O bom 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 bosa. In Jesus' name. Na yoki amen ya victoire te. Kanga amen ya nouvelle saison. Talande kwa na pa yebise basi batiki nga. Yebise batiki yanga. Sinu moko komona. Tata mwasuana ako chayo na boîte noire. Ezaka boîte noire. Na liste noire. C'est-à-dire, ozo benga et ozo monozo zoyete, ozo tuna li kambonini. A comprendre que ça suna kontrol li kolona yote. Si nyo gomona, mutumoko osali elogote na famia yini yoka abona pete. A osepe la nosu te comprendre que etual na yo bazage o kontrole eza deja libere. Ah, na yo kamen na yote. Continue, lobinini. Sikoyo na kolongola bino na maboko ya banguna. Na kokata basinga oyo bakangaki bino. Abi, wana mutalobi nzambe. Eza pasteur te. Nzambe alobi na kokata basinga bakanga bino. Bandeko soki nzambe alobi akata. Nani oyo akoboya ya kata. Lie nini yango balobi oyo biso toza bantaba na bango. Soki toke bazongisi biso sima. Si on go tali bala ba zongi si ozonga na seliba, on go kene no alobi lelo abi sikoyo azo kata basinga. Sunganga tala de kwa bayi se basinga wana ezo kata. Est-ce que yebiso yango malam? Est-ce que yebiso yango malam? Loba sikoyo basinga nyonso ya lie ya libota. Lelo ekatani na kombo na Yesu. Lelo na moto amolimo mosantu etumbami na kombo na Yesu. Envoyé! Envoyé! Libere moto wane banda kotumba basinga wana. Singa wane tika rabino na seliba. Ekatana lelo. Ekatana lelo. Okokota jamais na 2022 na basinga wana. Oko kota jamais na 2022 na balia wana. Balia wana eza rompi. Eza ako katana. Eza na balia ya koko. Eza na balia ya tatamwasi. Eza na balia ya mama. Eza na balia ya noko. Eza na balia ya mamalek. O katani lelo na moto amuli momosana. Ya mandongo ndobo sabra raba. Hebra, hebra.
Olo mangara baraba. Angele sebratoro barana. Shibrala. Déclaré maloba wana. Balia wane katani. Balia wane katani. Singa nyoso. Oye songi sagabiso sima. Na mota modimo mosanto e katani. Na mota modimo mosanto e katani. Na mota modimo mosanto e katani. Basinga bakanga ki Samson. E katana ki kanga na mota modimo mosanto. Oye pe bakangi biso lelo. Eze ako katana. Na mota modimo mosanto. Déclaré maloba wana. Kata basinga wana na mota. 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 Ye barabara madoro barabara ba. Ambo wangala brala. Ele brala. Shibrala. Oso déclaré malamu te. Na reobot déclaré comme il faut. Kata basinga wana na mota molimo mosamu. La mankolo barara. Hebra, hebra, hebra. Hey amando brala. Hey amando brala. Olo manda brala. Aleke brala. Hey amanda. Olo sobra tarabaya. Hey amanda brala. Declare maloba wana. Singe se katani. Singe se katani. Singe se katani. Singe se katani. Ola mantoro barabara. Aya, aya, aya man. Olo brase gra brala man. Eka, déclare la parole. Déclare la parole. Mando sobrosa, brana. Shibra ala. Engeleya mando. Rubarana bara korosana brana. Ebra la man. In Jesus' name. Soki singe katani. Zela na yo e fongwami. C'est-à-dire ozo katis. C'est-à-dire oza ko avancer. C'est-à-dire aux actes auxquels des liboso, et le gozong so simeza soute, aux autres déclarés aux ebsanza mais n'engue basinge se katani, naza ko avancer, nazo progresser, nazo prospérer, nazo kende liboso, ma kamozala ko tambola te bandi ko tambola, ouais zala ko kende liboso te zo kende liboso, au tombola mungongo na yo banda kosala ma déclaration positive, ma déclaration avancement likola vie na yo, lo banza mais nazo katisa na 2000. 21 à ce côté en 2022. Déclarez ma lobana, j'avance, je prospère, nous avons avancé, nous avons prospéré. Avant de commencer le 31 décembre, il faut que mon progrès na vie. Il faut que mon jugement, mon différence na vie. Il faut que mon pamboli en zambé na vie. Oh la bra, déclarez ma lobana. Déclarez, libérez, oh yoko, déclarez, y'a mon zamba kosa. Alors, les mots que tu prononces maintenant reflètent votre sauveté. L'obao lingue salam avant le 31. Nalingina bala. Nalingina voyage. Nalingina na pika na malade. Nalingina soi délivrance. Nalingina kimieza na navinanga. Nalingina avancer. Nalingina prospérer. Nalingina sana béni. Déclarer ma lobawana. Déclarer à mon malam. Oh yoko loba. Yamonza bazo sala. Déclarant na kombo na Yesu Masia, na so kende liboso, na so kende de l'avant, e kasobra kataba, e kasubra de, succès sa partage nangai, progrès sa portion nangai, élévation sa partage nangai, masabra koto, zite kebere mosa, masubra de, sembre ketebo, masabra koto lubada, E kaluba shanda brale lopa yango mokile salama na malopa na beka toba soko za celibataire lopa ke na pali soko za locataire lopa ke na koti na lopango langai soko zopela décrété guérison simbokoto mokile salama na malopa la bible dit la terre est informe vide dieu dit yope lopa mambo siketebe Mantebe rebosa, supra kata barabaya, in Jesus name. Tosonge la versa passe de nel. Tenga la mangundeko. Naum chapitre 1er, verset naye 13. Sikoyo. Lobal sikoyo. Lobal lobite sikoyo kaka. Continue mon frère. Sikoyo. Nakolongo la bino la maboko ya banguna. Nako kata basinga oyo bakanga kipino. Nako kata basinga oyo ba ezana batumoko bakangaka. Hallelujah.
Ezana batu moko basaka nini? Musala moko nini? Kokanga. Metozo sambe la nzambe na poko alilo. Moto nyonso batindi ya kanga kayo. Liwe ilatai. Na yoki amen na yobiente. Esa la uti mboka ye na desambre po kanga yo. Liwe ilatai. Tomola mgomolo banago sambe la na komo na Yesu. Banago sambe la. Asa la muasi. Asa la mobali. Batindi ye. Ayako kanga. Akufa. Sembro kotoba shabrada. Moto nyoso batindiye. Santoko samatege lubaya. Ayako kanga. Mambo koto sakata farabaya. Liwa elata yena ntelande nga zoya wana. Mantobo robo shabrada. Zebra koto. Mekalubaya. Zambra kete. Mawezate. Koyoke la ye mawate. Oyo nyoso. Batindiyo. Outi na mboka. Outi quelque part. Oyako kangangai. Liwa elata yona komo na Yesu. Mantobo robo shabrada. Mekalusa parade. Mambro kotoso. Sembre kete berebo. Poma bangona maloba na yo. Poma yena maloba na yo. Mambo katabaya. Masabra kata. Ekalubaya. Batindiyo. Oya kokanga musala langai. Oya kokanga destiny langai. Batindi yo. Liwa elata yo. Ateto liaka. Ateto melaka. Ateto tambolaka. Me batindi yo. Liwa elata yo na kombo na Yesu. Masebre kata paragaya. Bekalusa parade. Mabroko toso. Batindi yo. Liwa elata yo. Bekatoba shanda barabaya. Meka subra kata, ayekete, sombra kete, mantobolobo, meka lusapa, atatosa ekolu moko, atabosa lopango moko, batindiye, liwa elataye, masebra koto, mashanda barabaya, meka lusa parade, maprokotosia, siteke, masabra koto lubaya, mashanda barabayate, in Jesus' name. Dans un psaume chapitre 64. Quel est le verset? Psaume chapitre 64. Verset naïe 2. Ok. Linga la version mon nouveau. O bon bangai na mosika li solo ya kuku ya basali mape. Yoka, togo sambela bo moko na ba force ya Yesu Masia. Yesu Masia noye ba plan ya banguna na. Alléluia. Anoye ba ke oyo akosala nga boye. Plan na bango eza boye. Yango bibelo bi bandela suba bandela opportunity. Obo mangai, mosika na lisolo ya kuku ya basali mabe. Toko sambe la lisolo nyo soba beti na kuku. Bible de oye batama, ekobima polele. Alleluia. Bisika nyo soba beti lisolo na kuku, na mungongo ya se. Yoi, lisolo ba beti wana, zamba bimi sango polele. Tomo la mungono banako sambe la na kombo na Yesu. Banako sambe la, masolo na bango. Et bima polele, na bimisi yango polele, li solo bo beti nan kuku, contre ngai, contre destiné nan ngai, li solo wana, na bimisi yango polele, na bimisi yango polele, na bimisi yango polele, na bimisi yango polele, sembrado, mashanda barabaya, e kalusa parade, sambela li solo wana, et bima polele, et puis ma polele, c'est brade, mantoba lobo, c'est kalubaya, mantoba chande, sabra koto, aeko pimisa polele, lisolo nyoso, babeti nan kuku, et puis ma polele, mantoba chende, ma kente berebe, lusa paragayande, in Jesus' name. Continue, bon. Obo mbangai mosika na lisolo ya kuku ya basali mabe.
Mosika na yiki yiki ya bato oyo basala kama kambo oyo yoki sakapasi. Yoko yoko kapasite na 2022. Continue papa. Verset 3. Ba oyo ba pelisi lo lembo na bango lokola mopanga. Ya. Ba oyo ba pelisi lo lembo na bango lokola mopanga. Ba oyo ba lengeli likula na bango maloba ya pololo. Alleluia. Ezana maloba moko ya pololo basi ba bwa ki na mopepe contre yo. Alleluia. Maloba ya pololo. Yoka tozo sambe la nzambe, tozo bele la moto na nzambe kita. Na 2022, liloba nyo suezana mupepe kontre yo. Meza liloba ya pololo. Moto na nzambe, ete fore yango. Maloba wane ko salamate. Tomo la mgongo la yo, banako larke moto. Maloba ya pololo. Moto nyo so, alobi liloba ya pololo kontre yo. Sente kebo, masobra. Zebra koto zakata baya, baby samalo baya pololo, maloba nyoso ya pololo, oyo ba libere na mo pepe. Baby samalo ba nyoso ya pololo wa, baby saya. Brala machando golosa, grilli yando sombra, bala bara bara ba, zungi samalo babololoana, mana makala bara bara bara, malo banyo se amape, malo bali corona yezo, golosa. Jesus name. Sunganga talande kwa mpani yibse ozalaga deja sukali. Stadi bololo mwa simba yo. Tala yeko yibse ozalaga deja sukali. Nagi Kongo ya Kongo santa ba yo ozalaga swikidi. Swikidi. Stadi ezana batmo ba ozana besoin na yo. Pwete tina yeza lelengi. Est-ce que nako kamene ya mutumoko? Avant to katisa, akoya ko lukayo. Nalobi akoya ko lukayo. Nalobi akoya ko lukayo. Psaume chapitre 109, totangi verset 17. Bible lobi, il émet la malédiction qu'elle tombe sur lui. Il ne se plaisait pas à la bénédiction qu'elle s'éloigne de lui. Alors qu'il lui revête la malédiction comme son vêtement, qu'elle pénètre comme de l'eau dans son intérieur, comme de l'huile dans ses os, qu'elle lui serve de vêtement pour se couvrir et de ceinture dont il soit toujours saint. Bible le dit, il aimait la malédiction, c'est-à-dire il y a l'ingika qui soumet qui te la yo. Mais Bible le dit, l'isouma ngo eko kwe la ne yemoko. Ndeko, muto nzamba sa pamboli. Yebi sanga nana kola kele mabe. Tala ndeko anapa yebi, owa zana pa yebi se nzamba sa pamboli. Muto kola kele mabe. Nana bota mite. Pe akotika la peko bota mate. Alobi, il aimait la malédiction, que la malédiction tombe sur lui. Il ne se plaisait pas à la bénédiction, que la bénédiction s'éloigne. Papa, tant qu'on a un lingala, pour lingala, nde mono kona biso. Lingala yalelo, Psaume chapitre 119, verset 17. Asala ki kobwa ke la batoli suma. Siko yo e zonge la ye. Esala nini? Tala, okokati sa 2021 na li suma wanate. Esi e zonge pa bakolo na yango.
Continue. Asala ki kobwa kera batolis kuma. Siko yo e songe la ye. Asala ki kobwa ya kosala batomalamu. Siko yo yepe asanga bolamu. Akosanga bolamu. 18. Epai na ye li suma esala ki lokola elamba ya kolata. Stadi bi lamba kolata na bona neza nini ye. Ah, na yoki ote. Bilamba na ye na bana bakolata na bona neza nini. Oh, na yoki ote. Liputa ya sikawana sombi na kabelo na nyoso eza nini ye. Continue. Epai na ye li suma esala ki lokola elamba ya kolata. Ekomela ki ye lokola mai ya komela. Sikoyo, ekote na ye tina mikuwa lokola mafuta. Alobi, elamba li, ya bonane li suma. Mafuta o ya kokalinge la soso, ekoti ye li suma. Mai o ya komela mokola bonane, na o ya komela leloko zala nini? Ozo tombo la mungongo zo deklare. Mutu nyoso alingina na pambo la mate. Ela kela mabe kitela ye. Mutu nyoso alingina na pambo. Aboyi ni pambo leke. Ayepa ko zanga yango. Ekota ye na mikuwa loko la mafuta. Ekota ye na nzoto loko la mai. Bilambana ye. Eza la malediksyon. Eza la lisuma. Tombo la mungongo bandako deklare maloba wana. Nazo yo kayo te deklare yango. Nyonso ya ye, ezala ya kolia, ya komela, ya kolata, ezala lisuma, oya boinga inazala beni. Deklare maloba wana, deklare maloba wana. Lomanda kalabra la baza brana. Ya bara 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 bara. Koloba zubra la masana. Ebra, ebra la man. Ekorobara santa brala, deklare maloba. Bilamba na yezala lisuma. Maya melaki lelo na tongo. Na midi na pokwa. Memo amelaki avayo yawa. Ebo mwana lisuma na katina ye. Mafuta. Oyo ye. Akalingelaki Thompson. Akalingelaki soso pwalia. Ebo mwana lisuma na katina ye. Ebo mwana lisuma na katina ye. Yabaraba zakaleya. Shibra, shibra. Ebra, ebra. Ola manta brala man. Wala mantoro bara, ema ema yando brara, ayekele yamandora, loza brala ma, wala brala ba, wala man, deklare maloba wana, deklare maloba wana, deklare maloba wana, wosa pala na barara, egra ebra toro masana, imana mana mantoro bara ba, egele egele, deklare la parole. Déclaré malobawana, déclaré malobawana. Wala baraba zobrala ma. Nyonso ya ye koma lisuma. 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 Ebrala man. Eyama zubratara. Déclaré malobawana. Wala manda brala. Ayebra, ayebra. Oh la manda brala, shibrato, déclare la parole. Hey ya mama. Oh lo barabaraba. Hey ya mandoro barebaro. Aya bayana. Yebro, yebro. Ambrala baraba. Aya bayana baro. Sobra, sobra. In Jesus' name. Talande kwana pa ebise nazana lisumate. Yebise nazali pamboli. Yebise na kokipe ko pambola yo. Yebise pambola mana komo na Yesu. Yebise nazamo sakoli na poko alelo yebisa ye. Yebise pambola mana lisusu na komo na Yesu. Donc on s'est retrouvé en 2022, ma vie s'est changée. Ma kamba si que c'est banda. Déjà n'a pas quoi le lo ma kamba si que c'est banda na fina yo.
Tala oko bima lelo, oko beta li bako, beti li bako, bo, ah, ah, koni. Ota la mwa pake moko bambala bi. E kouvri ba feti, na ba retara ba minerval, ba retara ba loye, ba retara nyonso e kou, hey! Eza la témoignage na yo. Job chapitre 20, verset nango 14. Job 20, 14. Bible lobi, mais sa nourriture se transformera dans ses entrailles. Elle deviendra dans son corps comme un venin d'aspic. Il a englouti des richesses. Il le vomira. Et Dieu le chassera de son ventre. De konangai, le lobazo sans agneau sur yo bamela. Eza la libala na yo bazo sanza, musala na yo bazo sanza, mbongo na yo bazo sanza, etoile na yo bazo sanza, loba bazo sanza nyonso yanga. Lingala. Lingala. Lingala ya lelo. Job chapitre 20 verset 14 à 15. Kasi bisengo wana ya mabe ebe bisaka libumu na ye. Et koma poison lokola ngenge ya nyoka. C'est-à-dire bazo zo ba poison nzambe. Oye ko boma bango avant bakatisa. Balobi nini na verset landi. Verset 15. Asengeli ko sansa biloko ya bato oyo azwa kidi. Loba na simananga lelo. Na zoyo kayote. Oya nga nyonso ba mela. Ba iba. Ba botola. Lelo. Bazo sanza yango. Lelo. Bazo sanza yango. Lelo. Bazo sanza yango. Tombola mungongo no banda ko deklare vomisma ya benediksyon na yo. Na pokwa lelo. Deklare maloba wana. Oya yo ba mena. Basanza yango. Lelo yo tozo bimana oya biso. Deklare maloba lobi. I singeli asanza biloko oyo ya mela. Yandongo manda brala bara subrataya. Yebele yebaro. Alabra. Amamama kolobaya. Shimandeya kolokara. Lebra, lebra, lebra. Yomonda brala. Lebra, lebra. Yondo boro baraba sabraba, boloba, yemandoroba, balabara barabara, aye singeli asanza grandeur na yo, asanza elevation na yo, asanza succès na yo, asanza bénédiction na yo, asanza grandeur na yo, shebra la bara, alebra la bara, ayaba ya. In Jesus' name. Sunganga tala o munde kwaza na mpanzuna. Yebisa ye. Soko lobite mutako lobapo na yo azate. Yebisa ye. Soko deklare te bango bako deklare likolo na yo. Yebisa oza malili po na nini. Balobi na gikongwa kuna babi. Konso mutu kakunua nina. C'est-à-dire la liberté s'arrache. Soko bundite ozoate. Yo vandi. Yo somo na mutazolo na zaya koko vanda. Yo somo na mutazolo na vandi azolo na. Tala wa avisa koko vanda ebisoza na nsoni nta. Yebisozo komprane magambozo salata. Le psalmiste alobi de ma voix. J'écris à l'Éternel, il me répond de sa montagne sainte. C'est-à-dire, awa toza na montagne sainte, cri na yo, et sa réponse. Soko crier bien, réponse à bien koya. Soko crier te, ah, bango ba continue ko cri, tala, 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 tuna ne koza mpandi, ajna, oza na ajni. Tuna yo so bali. Tu n'es pas sur Moussala? Tu n'es pas Pambolami? On va dire qu'il n'y a pas.
Genèse chapitre 12, verset 2. Genèse chapitre 12, Lingala. Verset 2. Lingala ya lelo. Nakoko misayo tata ya ekolo munene. Nako benisayo. Bongo kombo na yo ekokoma ya lokumu. Nakoko misayo tata ya ekolo munene. Nako benisayo. Pe kombo na yo ekokoma lo. Alobi nako benisayo. Pe kombo, c'est-à-dire okosala kombo. Lelo oyo ya yo grandeur ba mela basi basanzi yango. Loba lelo grandeur nanga na récupérer yango. Kombo nanga ya lokumu wana na récupérer yango. Lelo nazo bimana grandeur nanga. Nazo bimana bénédiction nanga. Tombola mgongo na yo banda ko déclarer maloba wana. Grandeur na yo zo bimana yango. Bénédiction na yozo bimana yango. Ako komisa yo tata ya mikolo. Mama ya mikolo. Ako benisa yo. Ako komisa kombo na yo monene. Oyo bamela. Grandeur wana bazo sanza yango. Deklare maloba, maloba. Loba yango na denga grandeur. Deklare yango na lo lenge ya bagra. Yabala bara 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 bara. Ekra brera mando brala. Wondo sobrata. Eyaba. Alobiako benisa yo. Ako benisanga. Alobiako komisa komo na nga lokumu. Ako komisa komo na lokumu. Lelo lokumu oba melaki. Basima sanzi ango. Ozo bimana lokumu na yo. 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 Mando brala bara. In Jesus name. Yebisa 40 personnes ozo bimana benediction na yo na lokumu na yo. Yebisa 40 personnes. Lobana yebi ozo bimana benediction na yo. Sokoza célibataire ozo bimana libala na yo. Sokoza piéton ozo bimana Mazda na yo. Sokoza piéton ozo bimana Mazda na yo climatisé. Lobana ozo bimana Mazda na yo pelelo. Mais sinon, Yoka Exode, chapitre 14, Yoka. Le monde a voisin aux obis maintenant masse. Le monde aux obis maintenant masse d'un climatisé. Le monde a aux obis maintenant masse d'un mot climatisé. Voilà quoi dans la dimanche, la deuxième kilis. Tanga, papa, tanga. Exode, chapitre 14, verset 23 à 24. Ba Égyptien balandi bango. Pona nini basi ba primaki déjà me baso landa bango kaka. Continue baba. Ba Égyptien balandi bango. Ba koti na ebale sima na bango. Na ba bunda nyoso ya mokonzi monene ya Égypte. Baso landa kaka. Na ba charrette na ye. Baso landa kaka. Be bato oyo batambu saka yango. Verset 24. Nzokande. Roban nzokande. Loban zokande. Tanga mon frère. Zokande. Tango tongo elingaki kotana. Yahweh na kati ya likondi ya moto pe ya mapata. Atali ba soda Egypte. Loban nzamba tala ba soda Egypte na poko alelo. Continue mon frère. Atali ba soda Egypte. Pe atie mobulu na kati na bango. Yoka oko sambela nzambe. Oyo nionso alingi kotika yo te. Azo continue kolanda yo. Nzamba cha mobulu na vina ye. Tombola mwongo na banako sambela na kombo na Yesu. Banako sambela na kombo na Yesu. Oyo alingi kotika yo te. Osi opimi mazo landa yo. Nzamba cha mobulu ekota na makambu na ye. Soki atekaka mombongo na ye kota mobulu. Mambo shabra kata barabaya. Eka lusa parade. Mopulu ekota. Mopulu ekote la bango. Mopulu ekota. Soki asalaka. Namusala na ye mopulu. Araba shoko ria la maya. Cheke leme soprozia la maya. Eka la basha. Mopulu ekota. Mambo koto sakataba. Sokia
et sobori la macho payate que belege. Ama sopo sakayata gabayate que debede. Lord God. In Jesus' name. Matizanga micro pardon. Na butuya lelo. Ce soir. Na sambeli pona chacun. Je prie pour chacun. Na zela ya service oyo. Par ces services. Eloko yoso batanga ki atanke envoûtement. Tout ce qui est cité comme envoûtement. Et ça détruit na vie na yo. Et perdre efficacité likolo ya vie na yo. Et perdre puissance, manipulation, l'école a destiné na yo. Envoûtement, yoso, toko ici na boutu ya lelo. Banda na place na yo. Récupère ta place. Alléluia. La kisanga est cette scène na yo, la kisanga. Présente-moi ta sainte scène. Loba zambe na biso, aza zambe ya cérémonie. Na ligo loba avec audace. Papa alelo, lakisa ya yo namona. Batia boede, talaya papa alelo. Lakisa mokilibamona, Bete la yes maboko makasi. Loba zambia, za zambia ceremony. Notre Dieu est un Dieu de cérémonie. Na Ancien Testament, tomoni ceremony. Dans l'Ancien Testament, nous avons vu le cérémonie. N'est-ce pas? Na Nouvel Testament, tomoni. Et de même, au Nouveau Testament, nous avons vu. Okoloba nil. Que dira-t-il à l'égard de tout cela? Il y a des cérémonies de Dieu. Et ça, la cérémonie en il y a aussi, il y a et aussi de ceux de l'autre côté. Mais qui copie qui? Nani azolanda nani? Qui est le créateur? Qui est le créature? Nani azamo kelipenani makelaye? Ça dit Satana. Le Dieu Oaza créature. Qui est une créature? C'est azo copier créateur. C'est lui qui copie. Est-ce que tu comprends la Yesu maboku makasi? Écoute. Yoka. Na ye na service na ye po makambo kote ya tena lobi baba na prière nga na ye kote ya po na service. Je viens vous amener le message. Et ça semaine il y a service italio ovandi na ndaku lobi ovandi mercredi ovandi italio. Ça te concerne si tu aimerais rester à la maison. Mais écoute. Yoka. Na Ancien Testament. Dans l'Ancien Testament. Moïse. Moïse. Netingai na pour toi alelo. Comme moi. Naza Moïse na yo. Je suis comme Moïse. Atezo pesa batumoko kanda je m'en fous. Naza Moïse na yo. Hallelujah. Moïse a yoki bukongo ya zambe. Moïse a entendu. A yoki ordre ya zambe. Il a reçu l'ordre de Dieu. Va dire à mon peuple. Kende lo bela libota na ngai. Chaque famille. Libotanyoso. Utumoka lo ba chaque famille. Yoka. Écoute. Bazwa agneau. Qu'il prenne un agneau. Sans tache. Oya zangi litono. Sans défaut. Oya sana défauté. Baboma. Qu'il les tue. Bakamata bakila. Qu'il prenne le sang. Batien na ba finette na ba porte ya ndako. Qu'il les place sur les lintons et le fenêtre. Balia. Et qu'il mange la chair. Abi parce que l'esprit. Pwete mo limo. De mort. Yaliwa. Ezo le kanamboka. Passera au pays. Yoka. L'esprit de quoi? Molimo yanini. Yo mon pauvre bien. L'esprit de quoi? L'esprit de. Ezo le kawapi? Pwe sala nini? Mais ato ezo le ka. Même si ça yo bako simba yote. Pesanga ame ya soto mnene. C'est ici que vous savez que Zambé a sa Zambé. C'est ici que nous saurons que Dieu. Il va monter son pouvoir. À côté de Zambouya na ye. Azo comme la moine na ngaye oyo akosala nini na zo epsa ye. Dieu m'a déjà parlé. C'est année de la différence mais moi na eza année mususu. Ici Zambé voit talisa nguya na ye. En ce lieu Dieu doit démontrer sa puissance. À l'obi, il a dit tant que l'esprit de moi ezo le kana mboka koleka kosekisa bango. Koboma
tango akomona makila. Lorsqu'il verra l'essence cet esprit de mort. Tango akomona makila likolo ya banda kunabino. Lorsqu'il verra l'essence sur vos lentons. Akosala nini? Akosala nini? Akosala nini? Akosala nini? Na 2020 liwa ekoleka likolo na yo ekosima yote. Epekisami esimba yo. En 2022, la mort passera outre ta vie. Tango akomona makila ako leka. Lorsqu'il verra le sang, il passera. Me ba djitien ba kufa me bino. Et le côté. Écoute. Yoka makila ya anio sans tache, sans défaut. Eza symbolique, ezo loba nani. Les sangs de l'agneau sont des faux représentés qui? Nani John Amoni Alobi, voici l'agneau de Dieu. Nani Yesu. C'est-à-dire, Saint-Saint, Oyo balie moutou moukolowana. Et c'est ce que j'avais mangé en Égypte. Oyo ba tiem makila na bandaku na bang. Eza makila ya nani. Est-ce que vous soli? Est-ce que tu as compris? Est-ce que Koti? Loba mbuta mutu ekote lingai. Loba na sosoli. So makila ya Yesu nde. Le sang de Jésus. Et chama nandaku ya ba Israel. Qui était placé Israel. Dans le maison du peuple d'Israël. Tango liwezo leka na Egypt. Et lorsque la mort passée. Ezo poma ba Egyptien. Et exterminer les Egyptiens. Tu le premier. Ba nyama na bango. L'air bête. Mais dès que. Esprit de la destruction et Monica Kamakila. Et lorsque cet esprit voyait les sangs. Awa te. Non, ici. Rouge. Rouge. Awa. Asalinini. Asalinini. Kaka boye liwa eko leka yo eko simba yote. Nalobi eko leka yo eko simba yote. Nalobi eko leka yo eko simba yote. Nalibota na yo na kombo na Yesu. C'est ainsi que la mort passera outre ta vie ainsi que ta famille au nom de Jésus. Alléluia. Boutou wana Pharaon a lobi. Cette nuit-là, Pharaon a dit Moïse. Moïse. Yaka. Viens. Na bonde libino. Je vous conjure. Bozwa bisaka nabino. Na banyama nabino. Na nyoso nabino. Bosala nini? Parce que bolingo bo mabiso. Prenez vos affaires et partez car na vous avez dit. Moutou à côté le matin qui est ennemi na yo. Akoufa po na yo. Allah la li bongi a libela. Le violence ça n'en pas. C'est le temps pas dans Zambé. Comment violent spirituellement. C'est le moment où les enfants de Dieu doivent devenir violents spirituellement. Alléluia. Alléluia. So makila a nyamawana babomi. Agneau sans tache, ezande Yesu. Maintenant, ça c'était symbole. Maintenant, tu commis original. Est-ce que vous pouvez s'en aller, Makila, mon cosite? Pesangai. Ouais, Jonathan Ozamaele. Ok. Sorry, papa. Sorry. Alléluia. Tala. Regardez cette illustration. Inyamawana. Cet agneau. Ezalaka. Symbole. N'était qu'un symbole. N'est-ce pas? Un jour. Mokolo moko. Ça c'était ancien alliance. Ancien testament. Maintenant, dans le Nouveau Testament. Dans le Nouveau Testament. Dans Luc 22. Verset 19. Atelemi. Il s'est levé. Yé moko agneau. Lui-même l'agneau. Yesu Masia. Jésus-Christ. Azui breuvage. Il prit un breuvage. La parole de Dieu a l'obité que azui kaka breuvage. Rien qu'un simple breuvage. Oyo na simi na maboko to benga onini. Et ce que j'ai entre mes mains s'appelle breuvage. Atomboli apamboli. Il le leva et bénit. Il dit à ses disciples. Oh yo. Ceci. Eza makila nangai. Et mon bienvenue. Est-ce que vous êtes en train de vous faire?
Oyo. Ceci. Ezama na lingala. Ezama kila na. Eh mon sang. Oyo esopa makipo na bino. Qui était versé pour vous? Bossa la boye. Faites ceci. Na mémoire. Nani alobito sala. Siko makamna zo sala wa Ezaki ndoki. Eza ande ode liloba ya zambe. Loba eza liloba ya zambe. De même. Lolenge moko. Azwi lipa. Il prit le pain. A pamboli lisus. Il a béni de nouveau. Alobi oyo. Et il a dit ceci. Eza nzoto nangai. C'est mon propre corps. Meno nazonga sima na makila. Tangwa. Besima mwalobi. Ça c'est. La nouvelle. Alors, bien, ça, boyokani asika. Oyoki. Moutoua, et yo, ça, c'est la nouvelle. Est-ce que, alors, bien, oh, yo, eza, lokola. Papa, service, nazo, sala, atam, monde, ya, tene, ba, yebiango. Bozo, yo, kango, na, délivrance, mkolo, yoso. Babiloko, na, yozo, pesa, bango, wana, ba, mafuta, wana, ba, babiloko, arouge, wana, to, lingi, angote, ezo, tiranje, biso. Na putu ya lelo, ezo tiranje bango. Ezo tiye bango mal à l'aise. Ce soir encore, ils seront mal à l'aise à cause de ces services. Est-ce que ozo yo kanga na putu ya lelo? Est-ce que tu me saisis? Ça, c'est la nouvelle alliance dans... Oyo nebo yo kani asika na katia makila na ngayi. La nouvelle alliance. Oyo kani asika. Pour dire qu'il y avait un ancien... Dans l'ancienne alliance, qu'est-ce qu'ils font? Ils prennent un agneau. Sans tâche. Oya zangi. Oya babengi agneau. Oya bengabi moana. Oya symbolisé Jésus. Qui représentait Jésus. Mais dans la nouvelle alliance. Mais dans la nouvelle alliance. Agneau yé moko atelemi. L'agneau lui-même a présenté breuvage. Et il présentait un breuvage. A présenté breuvage. Il leur présenta un breuvage. A présenté ma pain. Et aussi le pain. Alobi, Oyeza makila nangai de la nouvelle alliance dans mon sang. Oyeza nzoto nangai. Il dit ceci est la nouvelle alliance dans mon sang et ceci est mon corps. Alléluia. Et apaisement. Et il leur donna. Alobi, c'est lui qui me mange. Alobi, Oyeza liangai. Qui mange ma chair. Oyeza liasuni nangai. Qui boit mon sang. Oyeza mela makila nangai. La vie. Asana na bondeli na butwa lelo yamba bomoi. Pas seulement na zoto na yo na musala na yo na fina na makambo yoso yamba bomoi. Butumo kwa yamba bomoi. Je te supplie ce soir de recevoir la vie dans tout concernant ta vie. Bisika bomoi ezali liwa ezala kate. Là où il y a la vie, la mort ne peut y résider. Yango tango ba che na zoto na ndako na bango e balia zoto butu wana molimo ya liwa eleki mais ekoki ko simba bango te bango parce que bango ba lier bomoi. Voilà pourquoi c'est Bazana bomoi. Voilà pourquoi cette nuit, lorsqu'ils avaient mangé et pris le sang de Jésus, la mort avait passé outre. Pourquoi? Parce qu'il avait la vie en eux. Et dès que Pharaon a libéré bango babimi durant 40 ans dans le désert, Moutoumokote a belaki, Moutoumokote a zalaki faible, Bilaba na bango e zulukite, Sapatu na bango e liamakite, Ama choparane mekelia. Le mystère. Libomba mi. Zambe aza zambe ya serimo. Zamba za zambe ya bikila kila. Moi si boko ayeko bwa ke la ye mafuta alobite ke nyama na yo ozo salir nzoto na ngana blamba na ngai ayebi bango eloko moi si oyo asali eza eloko ya malamu est une bonne un bon eza musala moko ya malamu moi si asali lo bazambe ya ceremony lo bazambe ya ceremony un jour avec la télé milibosonae. Elle avait été pointée devant de lui. A bois qui soit naé na mabele. Il a jeté sa salive. A salé en go pat pat. Il en a fait la poto poto. La boue. A pe aye. A pakoli. Et il appliqua sur ses kende na mai. Il va dans la rivière. Kende au sukola. Et va te pire. A kei a sukoli. Lorsqu'elle s'est pire. A zongi a zomona.
Elle est retournée au Komona Claire 2022. Au Komona 2022. Na kombo na Yesu Masia. Zambe ya cérémonie. Zambe ya bikila kila. Et aye ko basikisa musala oyo ngai na salaki. Et il vient d'ajouter l'œuvre que j'ai accomplie. Oyo bondimi ngai. Vous qui croyez en moi. Boko sala kutu koleka. Vous en ferez même plus grande que ça. Na bujo alelo. Ce soir. Envoûtement yonso liaki. Tout envoûtement par la nourriture. Poison yonso liaki. Tout poison que tu as consommé. Ezo bima na poisa. Na paralysé efficacité na yango. Na paralysé puissance na yango. Eza détruit na butu alelo na kombo na Yesu Masia. Alléluia. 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 Baliaki. Ils ont mangé. Bazui makas. Et ils avaient la force. Oko tanga ban. Tanga pona ngai d'abord Luc 22, 19. Après, otanga Jean. Paka poko na kosunga batu. Kalingala. Alléluia. Est-ce que mutu moko aza prête pour na service? Est-ce que quelqu'un s'est préparé pour le service? Yo zawana na se a mutema na yozo luba. E loko yon seza ko étranger. Ebima. Papa ebima. Ebima nazala ngo besoin pona nini ezala tango ezo détruire vie nangai ebima ebima soko ko bima na voix yonso ekende menazala libre nazala libre et tu es là commence à déclarer du plus profond de ton cœur que tout ce qui est en moi qui m'étouffe soit sorti et que je sois libre. Luc chapitre 22 verset 19 lingala ya lelo nasima akamati mapa asambeli pona kopesa nzambe merci akati kati yango pe akaboleli bayekoli na ye alobi oyo ezali nzoto na ngai na pesi yango pona bino na pesi yango est-ce alobi oyo ezali lokola nzoto est-ce qu'il a dit que ceci est comme mon corps non bisika bandoki muke muke wana na ba monta tene ba l'équipe ba nzambe mayele na bwanya. C'est à ce point que les petits sorciers sont plus avisés que le peuple de Dieu. Alléluia. Ba pesi mwana madeso. Il donne le haricot à l'enfant. Wana, et la même kukumwa. Nuit, l'enfant commence à sortir. Ba pesi nguba. On lui donne des cacahuètes. Biscuit. Le biscuit. Pas seulement le pain. Balamoko et loko et kotiye. Changement et salami. Du coup, quelque chose commence à opérer. Dimi que on peut communiquer la puissance de Dieu à travers des matériels. Ils ont cru que la puissance de Dieu peut être communiquée dans le ciel. Et loko Yesu azote ya yangwana a pesi mapa après alobi oyo eza nzoto nanga alobi te ke oyo eza lokola lokola te nzoto nanga na misu na yo eza mapa na molimo eza mosuni. C'est ce que Jésus. Est-ce que mutu moko akoganga amen ya nzoto munene? Alléluia. Namis. De leur propre yeux. Ils ont vu les pains. Kuba, c'était des amandes. De haricots. Des biscuits. Le biscuit. Mais après la bénédiction. Sima yakopambo la yambo. Esa mosuni. Cela se transforme en viande. Yesu Masi. En chair de Jésus Christ. Et il est la vie. Azalibo moi. Nanzela nango. Et par elle. Aussi communication y a vie. Tu reçois la vie. Liwa is a partage na yote. Et la mort n'est plus ton partage. Yes. Et loko ba bare biso na église ya ba koko na biso tozo ye ba révélation ngote. Mais les lotos en révélation, c'est que nous prenons en tant que communion. Basi pa ki biso misukala, les lotos oyeba nini tozo kana tangu ya elambo. Osawa des choses étranges ezo pima na nzoto nayo. Des choses étranges. Nalobi des choses étranges ezo pima na nzoto wana. Alléluia. Et na sepeli na Jean 6 oito kanyango, a partir passé 48 crans, 55 crans, alobi mon corps nzoto nanga et la vraie nourriture. C'est-à-dire, ya solo. Nourriture yoso, okoko pambulango, komisango, zoto ya yesu, ekoko za loso. Ça peut être le riz.
fufu. Même les foufous peuvent être transformés en chair. L'eau peut être transformée en sang de Jésus-Christ. La parole de Dieu dit auteur et consommateur de notre foi. Il a changé l'eau en vin. Nous ne marchons pas parce que. Devant tes yeux, ça représente l'eau, mais une fois béni, ça devient le sang. C'est ça. Tina Bent. Bosa la kaboye pona kokanisa. Bandela papa 19. 19. Nasima akamati mapa asambeli pona kopesa nzambe merci. Akati kati yango pe akaboleli baye kolinaye alobi. Oyo ezali nzoto na ngai na pesi yango pona bino. Est-ce que alobi oyo ezali lokola nzoto na ngai? Loba na yoki mbuta mutu. Loba na yoki. Bosala kaboye pona kokanisa ngai. Ndenge moko pe tango basilisi kolia apesi bango kopo ya vino alobi. Kopo oyo ezali makila na ngai. Est-ce qu'alobi ezali lokola makila? Voilà. Eko sopa na pona bino. Yango nde moto ezali kotia boyokani ya sika kati ya Nzambe na bato. Hey! Boyokani ya sika. La nouvelle alliance. Kati ya Zambe. Entre Dieu. Na batu. Et les humains. Liaison ezo salema. Singapore communication ezo salema. Il se passe la mystère moko ezo salema. Un mystère s'opère. Na butu alelo. Poison yonso epi bana zoto na yo. E koufa na butu alelo. E loko yonso ko étranger. Oyo ezala envoûtement au meli au lié. Na lobi e disparaître. Bezanga amen ya zoto munene. Alléluia. Alléluia. Makambo ezali. Il y a des choses. Des choses. Tata moko na pesi rendez-vous lobi pour sal ko bosa te. Moi sina ya za sirin. Mais en demi alobi na lobi yebisa yeke buzo ya komona ngai. Alobi e papa rappelle ngani na moi sina ngaza sirin alobi yango andimike azoya komona yo lobi bazoya andi sirin. Une sirène des eaux. Est-ce que on a un message Zali? Bako che omoni bache caméra au tangi message. Azo ya lobi nai. Po azo boya parce que mais andi cette fois-ci ko ya komona ngai. Bala o ya dimi ko ya. Namubali. Avec son mari. Alléluia. Il y a des choses. Makambo ezali. Yo yebi okutani nanani. C'est qui? Yo moni mobali zo kaza mobalite. Tu vois yo moni mwasi zo kaza mwasite. Une dame or ce n'est pas. Na putu ya lelo yo seza ko étranger. Na bimisi na kombo na Yesu. Na exposé au nom de Jésus. Le dieu de cérémonie. Nzambe ya bikila kila. Jean 6, bienvenue. Bandela partie à 58. Amen, 48. Otoke nena 55, 56. Voilà. Pour mon ake, Eza surmonte liba. Ce n'est pas que le pain. Kaka Yesu a lobi yango. Le même Jésus a dit. Et loko yoso. Toute chose. Toliaka. Que nous mangeons. Koko utilisé. Peut-être utilisé. Ok. Jean 6, oui. À partir de verset 48, version Lingala Mukanda na Bomoy. Ngai nazali lipa oyo epesaka bomoi. Verset 40. Nazali lipa oyo epesaka bomoi. Na butia lelo na bondeli yo yamba bomoi. Na santé na yo yamba bomoi. Na vie na yo yamba bomoi. Na musala na yo yamba bomoi. Na finance na yo yamba bomoi. Na nyoso zo sala yamba bomoi. Topengana molimo ya liwa. Verset 49. Bakoko nabino baliaki mana na esobe basi bakufa. Verset 50. Kasi lipa oyo ewuti na likolo esali awa.
Moto oyo akolia yango akokufa te. Akokufa te. Apatia lelo molimo ya liwa eza ote na vina yo. Eza somo te kezo pesa yo bomoi ya seko somo. Même bomoi awa na se. Pe ya seko na seko. Ce père ne t'accorde pas que la vie éternelle, mais aussi la vie sur terre. Depuis na yebi zambi oyo papa ngana maladi toza kamarade te. Depuis que j'ai connu ce Dieu, je ne suis pas ami de la maladie. Atoza musika na ngai batu baza pembeni na ngai bangoyo. Nani ba moni ngai te bake ne batia ngai tonga na nzoto. Ube umona ngai nazawana entre la vie et le mort. Exacte. Chaque jour ata umoni ni na neti le logo na singa ke sport na tongo. Tango musozo zo lala 6 ngai na très matinal 6 na zadi ja. À 6 heures, j'étais déjà en train de faire l'entraînement. Chaque jour. Et Nicolognon, c'est ça la macabre. On a mis des flèches. Nazo a pema. So ito lobito kima siko batu. Naiti walelo bako. Tika la sima. Nga naza kuna musika. Oh, naza. Naza tata na ye na musika na haji. Si nous voulons faire un marathon, papa walelo restera très loin. Alléluia. Bazo tonga nga partout balobito. Zo comprante. Batu yon so bako koma mukolo. Me tata na bino azo usa rajene. Ni kamboni. Asalaka. Le gens se posent des questions concernant mon aptitude, se demandent qu'est-ce que j'ai l'habitude. Yoka! Écoute! Continue! 50. Kasi lipa oyo euti na likolo ezali awa. Moto oyo ako lia yango ako kufate. Lobana ako kufate. Ganga, papa, ganga ba yoka mkongo na yo. Ako kufate. Nazolo bozolo banase. La vie et la mort est dans le pouvoir de la langue. Et chacun doit accepter les conséquences. L'homme n'a qu'au coup faté. Yes. C'est le temps. L'homme n'a qu'au affirmé en gros. Parce que 2023, à sa grande fête, il y a 2021. Au coup faté dans l'homme. Dans l'homme, au coup faté. L'Iwa, comme on a eu à Kokima, yo. Parce que yo, ça bon moi. Bon moi, n'a l'Iwa, batam la kassante. Et au yébi, en gote. Yango tango bomoi akei na ce jugement. Yesu akei na ce jugement. Batu yoso bakufa na ce jugement. Batlamuki. Parce que dès que ye a ye, li wa ifu akima. Amen. Bango yoso babanda kana esika mokote. Ils ne vivent pas ensemble. Aye na kate general ya liwa. Yesu aye na kate general liwa. Dès que akote boye, liwa abimi. Batu yoso balobi, molimo ezo kangabiso na se, akei, batelemi. Bakoti na ville, apatia lelo ozo telema. Destiné na yo ezo telema. Makamu na yo ezo telema. Molimo ya liwa eza ote. Nambula ya siko yo zo banda pepele. Tu seras libre dans cette nouvelle année qui commence. Va projeter liwa basala yonso. Eza partage na yote. Bango moko yo va projeter bako lokota yango. Alléluia. Bandela papa. 51. Ngai nazali lipa ya bomoi oyo euti na likolo. Voilà. Soki moto alie lipa yango, akozala na bomoi ya seko na seko. Lipa yango ezali nde nzoto na ngai. Hey! Oyo nakopesa po ete mokili ezwa bomo. Ah, to, siko toza wapi? Mokili. Apesi biko po tozwa nini? Bomoi. Tozwa liwa? Liwa elake lami mabe na makambo na yo. Na kombo na Yesu. Apesi po ozwa bomoi. Il t'a donné son corps pour que tu aies la vie. Yangwa telemi alobi yoka. Voilà pourquoi il s'est levé, il a dit. Oyo, lipa oyo. C'est pas. Eza nzoto nangai. Eh, mon corps. Brivage oyo. C'est brivage. Eza makila nangai. Mon sang. Ya boyoka ni yasika. Entre batu na zambe. De la nouvelle alliance entre Dieu et les humains. Boyoka na nini. Boyoka ni ya nini. Ya bomoi. L'alliance qui donne la vie. Celui qui va me manger. Qui va boire mon sang. À la vie. Azana bomoi. Pas la mort. Liwate. La vie. Bomoi. Pas la mort. Liwate. La vie. Bomoi. Pas la mort. Liwate. La vie. Bomoi. Yoka. Makamwezo sa tozo wuta nanzela mutu wa benga lobi na yete me naza connecte na bino na television na internet. Tango zo wendre maboko ya batu. Mgaipe na koti naza connecte. Ha.
déclaration zo sala que mutu yo soza nasima que yo ogovel abi papa aza mutu mukete aza na ba garde corps mais asia ba ko lota aza mezo lota sai garde corps moko abi kaka deke to sisi service wana to lali boye to labuka ye moko ami loti ba beti ye libota Kibota. Kibota. Ayoki ngaita mtuzo sula mutuka. Babeti ye. Il était frappé. Makambo esrami na ndoto alamuki ekomi realite. Dengi tuzo boye. Aza entre la vie et la mort. Est-ce qui était arrivé dans les rêves? Yemsa mouninga na yoko sakana na Yesu Masiate. Yemsa yoko sakana na ngaite. Est-ce que ozo yoka? Est-ce que mutumoko azo yoka? Bongo bayuda babandaki kotia na tembe bango na bango bazalaki koloba. Ndenge nini akoki kopesa biso nzoto na epotolia yango? Verset 53. Kasi Yesu alobaki. Ya solo penza na lobi na bino. Soki bolie nzoto ya mwana ya moto te, pe soki bomeli makila na yete, bokoki kozwa bomoi te. Ne biso tozo lia tozo mela. C'est-à-dire, tu as nini? 54. Oyo akolian toto nangai pe akomela makila nanga, akozwa bomo ya seko pe na kose kusaye na mokolo ya suka. Oyo ki? So, il faut tolier loko poto seko a mokolo ya suka. Nous devons manger ces choses. Moutou azo lo bako liango te alingi yo te alingi yo la lalbongi ya libela po seko a te. C'est lui qui t'interdit de manger le corps et de boire le sang de Jésus. Continuez, papa, place sur son coma. 55. Voilà. Pambate, Toto Nangai Ezali Bileya Solo. Continuez. Pemakila Nangai Ezali Eloko Yakomela Ya Solo. Nani a lobi, ngam tu na lobi? Bileya Solo. Talent, ok, banako tank sanga Bileya Solo. Fufu, Chikwang. Madeso. Pondu. Hein? Dendon, merci. Ayevi qui n'a l'ingi, dendon mingi. Libondo. Dendon, nini? Libondo. Libondo. Ok, yoso wana alobi ezabile. Tout ceci constitue de nourriture. Nous ne marchons plus par ce que nous voyons, nous marchons par la foi. Totambo la kara, oh, mi yoso bon a dit. Makabuya, pensons les vins, wana ezalukuta. Et loko yoso baliaka. Tout ce qui se mange, comme si on sautait à Yesu. Tu peux les transformer. Et loko yoso mwana nzambe amelaka. Tout ce qu'un enfant comme si on sautait à Yesu. Tu peux les transformer en sang. Oyoki nga nalobi mwana nzambe amelaka, pas tonton, pas tantine. Nalobi te tonton, nalobi te tantine. Oyoki nga. Est-ce que tonton na tantine zengelo melango? Ça va bien. Alléluia. Obenga oni. Hein? Sans bouchon. Sans bouchon. Wanate, pardon. Wanate. Na bombe. Wanate. Parce qu'après au lobby. Accueilli. Dodo. Molimo ya bombe la kela mina kache sika. Na kombo na Yesu Masia. Yamba bomo inabutua lelo. Yamba bomo inabutua lelo. Yamba bomo inabutua lelo. Liwa isa partage na yote 2022. Fungula sese wani. Elève ta sese. Yovandi. Tetu yola asi. Aprende na kwa yose otelema. C'est après que tu te dirai te lever. Hallelujah. Fungula ngo. Fungula ngo. Nani ayoki, écoute, nani na pesa au témoignage pour que ke eloko ezo kota na kati wana. Fungula. Ouvre. Nazo sambela. Je vais prier. Maintenant au nom de Jésus-Christ. Siko yo na kombo na Yesu Masiya. Na déclaré. Je déclare. Yo so présenté en tant que privage. Tout ce que tu as présenté comme privage. En tant que nzoto ya Yesu. Et en tant que corps de Jésus. Na pamboliango. Je le bénis. Na kombo na
Yesu Masia. Au nom de Jésus-Christ. Na kombo na ye même. À son nom. Yesu Masia. Jésus-Christ. Na déclaré privage na yo epambolami. Ton privage est béni. Oyo est présenté comme un zoto epambolami. Ta chair est béni. Ezali sous privage pambate et comme makila na ye. Et comme un zoto na ye. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Écoute. Yoka. Zelanan. Yoka nga yoka. Écoutez-moi. Mon anangai moko avandi awa kaka awa na rebot a. L'un de mes fils qui est là. Aye na cute école de guérison. Il est venu dans notre école de guérison. Azaki na privage na ye. Il avait son privage. Na kati ya bis. Et dans le bis. Yoka poyi ba ke loko se salami. Na kati ya bis alobi ah. Il s'est dit. Na mela. Que je prie. Après aye ki mugongo alobi te. Et l'interdire, attends. Après l'école de guérison. Bongo Omela. Assez à Fungoli. Il avait déjà... Jonathan, JP. Ok. Oyoki. A Fungoli, boy. Ayoki Mugongo. Ah. Il a refermé. Yoka Makambo et Salami, Makamonazolo, Baba, tu n'y en sois à Bazé, Bele, Baza, témoin. Entre le temps à Fungoli, entre le temps qu'il a ouvert, Poakanga Mufuniku, et de refermer Ndokimoko Ncho Mobali Avandi Pembe Naye, un monsieur qui était à côté, ami projeté Nakati, s'est projeté dans sa bouteille. Sikoyo, maintenant, Biso Tozawa na bandi service kaboe. Ici, nous avions commencé le service. Nguazambe touti ekuna. Et elle a été Bayena yao. Poussée par la puissance de Dieu. Mugongo ya mobali wana akoti nakati. Et la voix du monsieur qui s'était projeté dans la bouteille. Akanga nakati ya bouteille. Il m'a retenu dans bon, la bouteille. Bon, libérez ngai. Libérez-moi. Nazana kati ya milangi. Je suis dans la bouteille. Ah, nobi, ozana kati ya milangi. Milangi yango eza kuna ezana kati ya sac nae. Oh, yo, okomi kuna tengeni. Comment es-tu arrivé là? Je suis dans bon, ce bouteille. Bon, libérez-moi, pardon. Libérez-moi, pardon. Dis-moi, yo, koti na moulangi, dengeni. Comment tu t'es retrouvé là? Alobi, tango, toza na kati abis. Donc nous étions dans Alinga le bis. Afungo, la jour na yamela. Elle voulait prendre de son jus. Afungoli. Elle a ouvert. Mais après na moni, abmelite. Tango azo fungula, ngay na mi koti na kati. Pendant qu'elle ouvrait, j'ai dit. Akanginga bouchon. Et puis elle m'a fermé les yeux. Voilà pourquoi je me retrouve. Bon, libérez-ngay. Libérez-moi. Nani azala ki mukolwana. Qui était là ce jour-là? Atu ebele. Il y avait beaucoup de gens. Eza mercredi. Yango na zoloba mercredi. Sikoyo. Maintenant. Oye singa ke nguya ezate. Tu veux me dire qu'il n'y a pas de puissance? Hein? Tozo ezanga nguya ezate. Tu me dis que ce service n'a pas de puissance? Soki mwana wana ameli. Si cette fille avait bu, c'est fini. Ça allait. Maintenant, oyo ekoti na kati eza nguya molimo mosantu. Eza molimo ya Yesu Masia. C'est l'esprit de Jésus-Christ. Na butu ya lelo. Ce soir. Na dekerpize ko étranger nyonso na vie na yo. Na nzoto na yo. Na makambo na yo. Na kombo na Yesu Masia. Ce soir, j'ai déguerpi tout corps étranger dans ta vie. Amen. Et maintenant, je t'ordonne de participer à la communion. Dès que vous êtes ici, vous vous faites après, vous vous faites. Jonathan. Hosanna, Hosanna, à l'agneau immolé. Hosanna, Hosanna, Jésus mourit, Père ressuscité. Que mon aïe. Kembona ayo yo mwana nampate. Kembona ayo, kembona ayo yo kufaki. Pe yo se kwaki. Akufaki, akufaki, me ase kwaki.
akufaki, akufaki, mekasi, ase. Ate loko moko ekufi na vina yo, na dekrete lise kwa na butu alelo. Lise kwa na butu alelo. Lise kwa na butu alelo. Akufaki, me, ase. Kokufa eza problem te. La mort n'est pas Akufaki, me, ase. Sedge vada yazo kufa, me, ase kwa ki. Alléluia. Et belé bazar na bazo kufa, me, et loko yoso e kufi na vina yo, ese kwa. Ese kwa. Ese kwa. Tomo la mabokuna. Élève tes mains. Élève bien tes mains. Vous allez distrait. Ne sois pas distrait. Maintenant par cette communion que tu as. Dans la communion où tu conçois. Jordan. Na pesimitindo. Par la puissance de Saint-Esprit. Nanguya moli mosatu. Et lokoyo so tata nanga likolo. Tout ce que mon père c'est là. Alors na kite na kati na yo. N'a pas semé en toi. Oyo lokoti quelque personne le savoir. Tu as ramassé de pas. Et lokowana. Cette chose là. Na lakeli angoma be. E banda ko sote. E bima. E bima. E bima. E bima. E bima. E bima. Chelo boku na yo na libumbu na. Impose ta main sur ton abdomen. Yes. Na acte des apôtres ba lesse. Lorsqu'ils ont mangé dans les actes des apôtres, la parole de Dieu dit que le miracle signe de prodige a été accompli par les apôtres. Lorsqu'ils ont mangé la Saint-Cène, ils avaient vécu la même puissance de Dieu. Tu ne peux pas manger la Saint-Cène. Ne sois pas distrait. Concentré. Sois concentré. Mon Jésus Messie. Et vois Jésus devant toi. N'a déclaré. Je déclare. Yon soiza semence. Tout ce qui est semence. Oyo zambe nanga lonite. Que mon Dieu n'a pas semé. Denge Jésus Messie a lobi. Tel que Jésus l'a dit. Toute semence que mon père n'a pas planté. Semence dont tata nanga lonite. Doit être déracinée. Et sengeli apikwama. Et il a dit. A lobi. Quand les gens dorment. L'ennemi vient. Monguna na ya ye. Semer les mauvaises arbres. Akoni sanala matiti mabepe akei matiti mabenyo sobaloni na kati na yo atana si apongi na pikoli na kombo na Yesu na derasine na kombo na Yesu epima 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 moto ya molimo santo epela na kati na yo. Notre Dieu c'est un feu dévorant. Nanzele a communion yo. Nalobi moto epela. Moto ya molimo santo epela. Moto epela. Moto epela. Moto epela. Moto epela. Partout na komisi bango malales. Na komisi bango malales. Na komisi bango malales. Na komisi bango malales. Vous voyez tout ce qui sort là. Ils ont des corps étrangers. Sont des corps étrangers. Ils ont des mauvaises semences. Sont des mauvaises semences. Ils ont des poisons. Sont des poisons. Dès que tu as beaucoup na yo. Dès que tu as placé ta main. Na côté si trouble, na kati, semences yoso, ya tata zambete, na déclaré ebanda kopima. Ebanda kopima. Amen na yo le kaya voisin na yo. Na lobi ebima. Na kombo na Yesu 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 ebima. So. Bima. So. Bima. So. Bima. So. Bima. So. Bima. Eza la ba pesio ya kolia. Ça soit par la nourriture. Na se ya pongi. Ezra la bapesio na bomoto. Même si physiquement. Yakomela. Par la boisson. Ezra la pongi. Ça soit dans le. Ezra la bomoto boy. Ou physiquement. Na lobi na bomi efficacité ya semence wan. Et na déclaré ebima na kati na yo. Par toutes les voies ebima au nom de Jésus. Kindo kinyoso. Tout sorcellerie. Envoûtement yoso. Tout envoûtement. Projection yoso. Projection. Ezra détruit na zela ya sense no yo.
na lobby eza détruit, eza détruit, eza détruit, eza détruit, eza détruit. Yes, yangoana. Omoni mutuneti azo bota. C'est comme si quelqu'un. Quand la distraite. Tala. Voyez. Yes. Voilà. Iromo shalabaya. Oh, yozami azo talisa yo kaka. Pour que quelque chose se passe. Parce que si Dieu te prouve à suffisance qu'il se passe quelque chose. Shima lo soprozia. Banako samila kana si amuteba nayo. Commence à prier du Christ. Yanga yon soe batami. Tout ce qui est caché à moi. Na lobi na komune Jésus, sors de moi. Ebi makatina. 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 Il est écrit. Toute semence. Que mon père n'a pas semé. Doit être déraciné. Na déraciné yo. Na zélé à Saint-Séno yo. Na lié. Bima na katina ngai. Bima. Sors de moi. Sors de moi. Anda ko déclarer na munoko na. Commence à déclarer. Déclarer yango. Ezala oyo ezo empêcher yo pona libala. Ezala oyo ezo empêcher yo pona avancement. Epima. Epima. Epima na katina yo. Epima na katina yo. Epima na katina yo. Epima na katina yo. Yes. Yes. Tu n'as pas de place. Tu n'as pas de place. Voyez-vous ce qui sort? Regardez. Voilà. C'est ça. Et ça, kaka, symbole. Ce n'est que des symboles. Mais ce sont des esprits qui sortent. Yes. Ashabaduzadea. Na tie bango mal à l'aise na butu alelo. Na tie bango mal à l'aise na butu alelo. C'est monsieur so batikeli yo na nzoto. Moto ya molimo satu etumba yango. Moto etumba. Moto etumba. Moto etumba. Moto etumba. Moto epela na bavant na yo. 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 Fire! Fire! Yes. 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 Ozomona. Ozomona. Vous voyez? Omoni. Vois-tu? Yes. Ekalo sapata. Amen. Ne sois pas distrait. J'ai le boko. Impose ta main. Nguya Zambe. La puissance des et traversez au tina bavant. Et traversez jusqu'au bavant. Et traversez au tina bavant. Et traversez jusqu'au bavant. Na commandé. C'est comment? Corps étranger yon so. A tout corps étranger. Et sauter. Et pima. Et pima. Et sortir. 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 Yes. Yabatobo Shaddai. Yaba tobo shadaya. Esobro. Moko ya eloko ba mvuta kabatu. L'une des choses par laquelle on envoûte les bilei. Gens, c'est par la nourriture. Soko kalitate ke Yesu aza zoba tango alobi, a itize bilei, pour communiquer vie na ye. Ne pensez pas que Jésus était stupide en utilisant la nourriture pour communiquer sa vie. Molimo ya kinduba nyoso na bengana yango. Sa nom de Jésus. Sa nom de Jésus. Molimo ya kinduba nyoso na kangi yango anota. Na bengana yo na kombo na Yesu. Molimo ya mari de nuit. Molimo ya femme de nuit. Sa de si. Sa. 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 Na brisé ba alliance yonso. Je brise toute alliance. Tomula maboko na tomula. Élève de main. Alliance yonso. Toute alliance. Entre yo. Entre toi. Na mari de nuit. Et un mari de nuit. Na femme de nuit. Ou une femme de nuit. Eza brisé na kombo na Yesu. Eza brisé na kombo na Yesu. Eza détruit na kombo na Yesu. Alobi oyo. Il a dit ceci. Eza makila ya boyokane.
et le sang de la nouvelle alliance entre Bachou, entre les humains et Dieu. Certains gens que il n'y a rien fait. Comme ça, mari de nuit, ils existent à côté. Femme de nuit, ils existent à côté. Mais nanina tuna. J'aimerais poser la question. Koko sa tenga ebe ese comme linga tangu na za gene. Nani a sia expérimenté loko wana? Qui a déjà expérimenté? Mutu azo ya kolala nayo na sia pongi. Quelqu'un venir finir à toi la nuit. So, dis-moi. Le belanga. Et sa blague? C'est là, est une blague. Mais non, yoka. Semence yo somabe. Toute mauvaise semence. Batiki. Alliance yo somabe. Toute mauvaise alliance. Va conclure na yo. Conclure avec Nanzele toi. Alliance na katia makila na Yesu. Eza detui. Moto epela. Moto epela. Moto epela. Moto epela. Nazo mona quelque chose se passe na rebot wana. Quelque chose se passe na rebot. Na yena rebot. Je viens rebot. Na symbolim tomula maboko na yo. Élève tes mains rebot. Est-ce que olingo swango? Aimerais-tu la voix? Osana ngo besoin. Tu l'as besoin. L'esprit de Dieu ne lutte pas avec les hommes. Maintenant tomula maboko na yo. Maintenant na symbolim maboko. Au nom de Jésus. Yamba délivrance na yo. Yamba! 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 Yes, yes, yes. Bimisabango, bimisabango. Ce qui est sorti. Et ma chopradie. Quelque chose se passe. Et l'eau, comment que je sors? Sunganga et kokangsa loboko. Namutuaza peme, bokangsa loboko. Nazo, l'ignoso. Et kata nate li ekene. Yes. Bachu, yes. Et si kanyoso? Yes. Yes. Yes, bimisabango, bimisabango. Yes, kangisa loboko tala e atomoli loboko. Kangisa loboko na mutu azape meli na yo. Tout celui qui est à gauche et à droite. Kokata te, simba mutu azape meli na yo. Bouge ton voisin. Denge nazo simba awa. Tel que je touche par ici. Na décrété à l'instant. Je décrète maintenant. Écoulement de la puissance de Dieu. Écoulement de la puissance de Dieu. Nguya zambe écoulé. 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 J'ordonne de délivrance. Au nom de Jésus. Élève tes mains par la puissance de cet esprit. J'ordonne écoulement de la puissance de cet esprit. Yamba yango na kombo na Yesu. Yamba yango au nom de Jésus. Yamba yango au nom de Jésus. Yamba yango au nom de Jésus. Bimisa bimisa longola bakiti. Yes. Bokene nae. Eso prazer. Eso prazer. Tomola moko. Élève tes mains. Tomola. Élève bien tes mains. Na kombo na Yesu. Au nom de Jésus-Christ. N'a déclaré. Je déclare. Et n'a décrété. Et je décrète. Écoulement de la puissance de Dieu. Kosopanenguye. N'a décrété délivrance nabino. Délivrance nabino. Au nom de Jésus. Yamba écoulement oyo. Reçois cet écoulement. Yamba écoulement oyo. Reçois cet écoulement. Na kombo na Yesu Masia. Au nom de Jésus-Christ. Yamba écoulement wana. Reçois. Au nom de Jésus. Yamba écoulement wana. Na kombo na Yesu. Dieu. 4 jours lundi, mardi, mercredi, jeudi, yanguya. Dieu m'a dit que ces 4 jours seront des jours de la puissance.
La vie est spirituelle. Bobo yesa molimo. Na kati ya auditorium si tsomo sembla maboko. Awa na kati to semboli maboko. Tombola maboko na usimba muninga okata liete. Bien aimé, molinga mi, ne blague pas. Kosakana te. La vie bomoyi est spirituelle. Et sa molimo. Amemelinga e mama mususu awa. Mukoloni. Gautier, mukoloni ni. Samedi. Les sam. Aloti. Elle a rêvé. Matanga naye na butu avant la mka samedi. Son propre day. Ayebsi bana na loti boy. Et il a relaté cela à ses enfants. Après alamuki mukolwana a piqué Chris. Et lorsqu'elle s'est levée le matin. A koti na koma. Elle est allée au koma. Ndoto. Ça commençait par réalité. Et ça n'est accompli. La vie. Bomoi. Et spirituel. Et salimo limo. Mutumoka kosa yote. Et personne ne démontre. C'est moi là ma boucle. Et lève-toi. Nanzela ya service oy. Par ses services. N'a détruit. J'ai détruit. Envoûtement yos. Tout envoûtement. Na vie na yo. Dans ta vie. Na kombo na Yesu Masia. Nguya ya molimo mo santo. Que la puissance du Saint-Esprit. Et traverse bino. Vous traverse. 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 Je vous communique la puissance du Saint-Esprit. Nguya molimo santo et traverse bino. La puissance vous traverse. Na kombo na yes. Na kombo na yes. Na kombo na yes. Nyoso etangama avutmon. Tout ce qui est avutmon. Eza ote. Et ote. Eza ote. Elongwe. Eza ote. Elongwe. Eza ote. Eza ote. Au nom de Jésus. Nassambeli. Je prie. Dengue Josué 18, toi, Lobby. Tel que Josué 18, 3 dit. Vous avez assez demeuré. Dans cette lieu. Et loko yoso ezo empêche avancement na yo. Tout ce qui empêche ton avancement. Ekufa à l'instant. Ekufa à l'instant. Ekufa à l'instant. Ekufa à l'instant. Et loko yoso ezo empêche vie na yo. Tout ce qui empêche ta vie. Et ça la spirituellement d'abord. Ça soit spirituellement. Matériellement, financièrement. Financièrement. Et loko yoso etele mi attaque empêchement. Tout ce qui se dresse. Na laquelle yango mabe ekufa. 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 Azala mutu. Ekufa. Na kombo na Yesu Masiya. Ce soir, na proclamé libération. Je proclame ta libération. Na proclamé libération. Na yo. Ta libération. Na proclamé libération. Na yo. Osa libéré. Osa libéré. Osa libéré. Osa libéré. Osa libéré. Tu es libéré au nom de Jésus-Christ. Vanda na place. Récupère ta place. Mambo chile. Ozo lela nini? Olobi? Nabomiyo? Nabomiyo? Nani ayebike makambo esalemi? Oyoki mutu azo lela lobi? Obomingai. Meno yozo muna ngo blague. Penses-tu que c'est la blague? Mais yesu na yo alobi eloko yonso okangi awa na se. Esali nini? Yoka mutu akosala eroko simba yo. Ami simbiye moko. Na dekrete liwa na bango. Alobi obominga. Lobali susu. Na bomiyo. Eh? Olobi nini?
Hein? Nabomio. Ozo lela. Siko nabomio denge nini, dis-moi. Na asali boy, asali boy. Nabomio denge nini. Tu crois que les écritures la vie bomoi, soit la mort toliwa, et tu et tu c'est toi qui n'utilises pas bah oui, bah, t'es les meilleurs amen tous ceux qui sont là yoka. Parce que vous en avez atmosphère. Parce que tu es sous cette atmosphère. Sache qu'il s'est passé quelque chose dans ta vie. Oyo, ezaka ba symbole pour nayo. Ceci ne sont que des symboles au devant de toi. Moto et tumba yo mobimba nayo. Comme un souki wana tina makolo. J'allume le moto mobimba nayo. Je te rends mal à l'aise. Sors. Biba. Sors. Biba. Toi, esprit, mon. Sors. Au nom de Jésus, sors. Sodel, toi esprit diabolique. Quitte cette corps. Quitte. Quitte cette corps. Au nom de Jésus. Sodel. Toi esprit satanique diabolique. Sors. Toi esprit impur. Sors. Ma chapala tayateke. Okotaki edengeni. Hein? Okotaki edengeni. Sikanga. Natika yo. Yo yeko sala nini na vina ye? Hein? Moto etumba yo mobimba na yo. Kobana na suki. Tina makolo. Na komisio malales. Malales. C'est mansio soti qui n'a zoto nae na tumbi ango na moto ya molimo santo. C'est mansio soe pe la moto. C'est mansio soe pe la moto. Au nom de Jésus. Yes. Yes. Vous êtes libéré. Au Kangolami. Libéré. Kangolami. Na kombo na Yesu Masi. Au nom de Jésus Christ. Libéré au nom de Jésus. Au Kangolami na kombo na Yesu. Libéré au nom de Jésus. Au Kangolami na kombo na Yesu. Libéré au nom de Jésus. Au Kangolami na kombo na Yesu. Libéré au nom de Jésus. Au Kangolami na kombo na Yesu. Jésus t'a affranchi ce soir. Yesu akangoli yoko kwa nalelo. Au Kangolami na kombo na Yesu. Libéré au nom de Jésus. Au Kangolami au nom de Jésus. Libéré au nom de Jésus. Liba la nyoso. Tout mariage. Bate kaki na monde wana. Fanti. Na betise kake ya zambe na libere yango. Na kombo na Yesu Masia. Elevation yoso bate kaki. Na tindi kake ya zambe enoka. Au nom de Jésus Christ de Nazareth. Yes. Nani apambula mina pokwa lelo? Qui est béni ce soir? Nani antimike eloko moko ese salame? Qui croit qu'il s'est passé quelque chose? Soki antimike eloko moko ese salame betela Yesu maboko makasi. Est-ce que kokoki ko betela Yesu masia maboko? Wana beteli mamba Mami Bahati, Betela Yesu Masia, ma boko bona service. Soko zana témoignage instantané, le kana nanga mukuna, opesa témoignage na yoko bomba yangote, to ibete nangomba oya siyon, to zana alliance mokona nzambe, que nyonso nzamba salaga awa, il faut to tato la yango. Soko zana témoignage, le kana ma frère, ma zawana, pour na kozwa témoignage na yo
Yangwana rapidement, toza ko benga bandeko onza basela ki bango bolamu pendant marathon oyo. Maman Mamita Banguli, na bengi frère Junior Kionia, na bengi lisusu. Maman Henriette Mondou, na eko benga le frère Blodi Mukuna. Osa la témoignage live, les calibres soto sozela yo, témoignage live. Na bengi papa Godson, et puis la bengi maman Brisela Fumu, la bengi frère Jonas Mboto, sœur Sefi Neka, na bengi Suka, maman Jansi Ngusa. Pendant que bandeko bazakoya, toujours continue ko bete na Yesu, Masia Maboko Makasi, est-ce que vous êtes l'ensemble à ce salabika moi? Alléluia, il est digne de nos acclamations. In Jesus' name. Témoignage à Liboso, maman Abisso, Mami Tabanguli, par rapport à Moussala Naye, serait passé devant nous pour nous passer témoignage. Je vais vous donner un peu de temps. Merci en confirmant que Nangomba Oyo. Tozana Mosakoli, le Batozana Mosakoli à solo. Maman a dit que je suis journaliste et merci parce que vendredi passé, le 18, Tozala qui a en pleine adoration avant que l'homme de Dieu a matana chair pour Nakoya Kopambo la Bissot. Alors, dit pendant qu'elle était en train d'adorer Dieu, Bafungoli et Missou. Et à mon papa d'ailleurs, Bazola Tissaye, ba chaussure Yassika, Ezo Pela Moto Makas. Est-ce que vous mettez la zama pour qu'on attaque la mission? Amen. Et puis, si vous avez dans Ephésiens chapitre 6, vous avez dit que sa patte est allée zèle, les zèles de l'évangile. Et à l'habitant de mon nom, à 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 en cet endroit, tous en Zambé à solo, Yesu Christu. Papa a l'écart na chair. Et puis, a bandi ko sa la ba déclaration. A lobi, na koti sibino, na makolo ya batata. A lobi, na makolo ya papa Abraham, a tangi ba koko nyon so a kalawana. Et donc, maman na biso a moni lo kwana, a lobi na pa moli zambé parce que le Seigneur m'avait montré ça bien avant que l'homme de Dieu puisse les déclarer. Yangwanangana yoto za la sûr que to koti déjà na dimension mosusu. Yebi sa voisin na koti na dimension mosusu. Te ozolo bani yangwan assurance te. Loba na yen zamba mati si biso na dimension mosusu. Yangwana pesi zambe merci bete la Yesu Masia pour na témoignage wana. Et deuxièmement, maman, toujours maman Mami Tabangou, la zope sans zambe merci. Tant que tu es ici, vendredi passé, programme il y a marathon, il y a semaine passée. Alors, il y a quelqu'un qui voyage quelque part. Et Nakati, il y a un groupe qui est là, qui est là, qui est là, qui est là, qui est le Seigneur était passé par elle pour nous ressembler là, pour nous ressembler là, qui est là, même d'autres choses là, qui sont concernées. Maman, on a pensé à ma vie qui est là, et on a apprécié, nous avons dit merci, Bétela, Yesu Masia, ma boko. In Jesus' name. Bible lobi nzambe na biso akokisaka maloba ya basali nae. Moïse alobi bokoyeba prophète ya solo eza tango alobi makambo pe makambo wana sali nini te répondre nga makambo wana sali nini papa na biso eko pesa nzambe merci alobi nzambe basali na vie na ye eloko moko ya somo ninga za wana aza ko se préparer bientôt pour na mariage nae. Et aza na relation na yemoko noko na yemoko ya famille ça fait 6 ans oyo que ata oloki ko solo na ye bakara o komela na WhatsApp o mona abeto ka ba vu mais il répond jamais et toye qui toujours za ki le vendredi passé l'homme de Dieu a déclaré ki boye na batu oyo ba la bandai ke yo ko lia tambongo na bango le susuté ato benga ka bango bete ko kara Nzamba ko kenda ko simba bango e bako comprendre te ndenge nini bako soke za pona yo okoba so amena bien vraiment que Dieu bénisse l'ambassadeur pona dimension wana ya révélation papa lobi nzamba ke ko la musa esprit ya noko na ye wana amona kaka azonge ke na ndaku je crois que ne otala mamona ye
et maman a dit que non, que vous l'avez à la rana poto, à haute copine à Tunakio, et le roi est pas qui osa la programme à Libala, à l'autunani en Wenzangi, pour Apakisa, pour que Obal, Negabi, oh, mais Kagaboye, à la Mouki, à Bandiko, pour s'intéresser à ma Kamunanga, à Bino, Nai, ma Kamunanga, Dot, non, Salamunga, Moko, ce qui peut être complété, vous voyez plus tard. Quelques temps après, à mon assunde konaye à moi si à Bengabi, grand frère, Noko, à Benga Tuninga, Basangonayo, Nenganin Vinayo, qu'est-ce qu'il peut faire pour t'aider? Et on va comprendre que Nzambe a keko ningisa. Oh, Nzamba ningisi ponangana yo, Batunyo soba bossa nabiso, à nous et aussi la beauté. 4 jours et tikali, kakanenge mosala Nzamba lobeza yanguya, ma pambo li peso la nangana yo. Mo solo, ce qui n'a eu na koloba meni ya solo. Yango wana a eko pe sansame, merci. Parce que nzambe wana koki si maloba ya. Ya mosal na ye, betela ye sumasi ya maboko makasi. E, a ebi singa, tango amoni makambo wana nzambe sali ya somo, a eko kanisa Malachi chapitre 2, nzambe aloba wana oye sika, ce qui nzambe sali yo bulamu, kubumba temonage na yote. Alobi Azana, 2 témoignages, nous avons salé là, il y a quelques temps passé, quelques années passées, à l'Oba et à Ngote. Et en Alobi, il y a un fou à Nyongo, quand Malamoko, il y a un défoulé à Nyongo Nzambe. Aïe, copé sans Nzambe, le sous, merci. Alobi, dans l'an 2012, dans Abandi, le début, il y a un analyse, il y a un voyage Moko, na Kisangani. Et il fallait à Kota, na Uganda, pour nous ressembler, Bamituka, Otobenga, à Ketch. On attend le Bandisika. Alors, il y a 2 500 $ et elle n'a qu'à côté quand on a le quoi 7 000 $. Donc, ça valait la peine à ça la voyage. Voilà. A Kenda Kiti, Nakisangani, et là qui ne connaît pas, à ça qui est passé à marché. Voilà. A comme Nakisangani, a comme un hôtel pendant qu'il y a un écola, la salle d'auto, à mon yazo, potanana, maman moko, bazo ou la bouteille n'a eu d'onction. L'Oban a voisin la vie spirituelle. Et ba témoignage mingi na zuile lo eza relatif quand na bandoto lo ba na voisin ko sakana kana ndoto te ba te bele eza la amoni ndoto moko bizarre a la liga bon ah et ça ngolo côté non so ko tele mele ngote ko kipe ko komela ote au nom de Jésus ne ko tanga moni ndoto wana asambela ki na ye kaka likolo comme ça et alobi 3 jours après parce que le $2,500 o akena ki na ngona Kisangani po akota nango Uganda a check yango na sika moko na bouteille na ya mafuta et alobi 3 jours après ka lota ki ndoto wana aya ko fungola sachet boye amona bouteille nyonso mafuta e sopani likola mbon tebi ke dollar ezala kwa couleur kwa grise et comme nyonso jaune et alobi na Kisangani wana asali effort akena ba maison de change partout azo kende ba boy ko changer babi déjà mbongo we se baby déjà ko tu mafuta ou soit soko lingi to pèse yo moitié na front et moitié mususu eke na mai. Frère Alobi, non. Na kokoti gambongo na ngeke nera abongo te. Et a meki koluka moyen ko atteindre l'homme de Dieu a komela ki yema, y avait pas une suite. Ce que tant à mon circonstance wana Alobi au moins na luka moyen moko na zota mbongo pour que na somba ba marchandise on a côté ka pour que mongo ke ne pas mbaté. Wana déjà a komi ko zonga vers Bumba pour asala ba chawana. Mais c'est là, Nangungawana Alobi, Namekazu Kobenga l'homme de Dieu. Cette fois-ci, Nzambasali Ngolo, Abengi Papa, Wana 2012, l'homme de Dieu, Alobi, Olingi Nzambasaloni, Abe Papa, Nalingi Nzambasalanga faveur. L'Oba faveur. Mais après prière, Wana Mosali Nzambe, Ayako Koutana, changeur Mokona, Naisika Wana, changeur Wana, Tango, Bapesani rendez-vous, Alobi, Nazana Mbong, on a l'ingo Pesanga, dollar, ou Pesanga franc. Azobanga kutu ke yepe akope sa ye même réponse. Mais Nzambe avec l'un de Koana. Azimbongo ne kakanenge za la kina mafuta wana. Apesiye tous les $2,500 na franc congolais. Et esunga ki asalba marchandise ti aeko zonga na kinjasa. Yangwana pambola ki Nzambe. Pona témoignage wana. Yabola mounaye. Yabola mounaye. Est-ce que kobete la su Nzambe maboko makasi? In Jesus name. Ayeko longwa na 2012, amatis kwa na 2018. Ayeko pe sa sou Nzambe, merci. Alobi a effectué ki voyage na Bandundu. Akene ko sa la commerce ya bakoni ya makala.
$100,000 mais à l'obi ngana zaka na $100 neti $200,000 à longwe boutou boutou loba nzamba futaka pona matin prophétique à longwe ti ayeko koma a na Kinshasa na tongo a parti pena matin prophétique besili akeko kutana na vie na yemoko connaissance poussé par le saint esprit a comme kuna et viene wana ici a leki boni a si bon nazala mutu kama ko na lingina teka est-ce que ko lukela nga preneur. Et à longueur, on a acquis pas la connaissance ou sa bête liée que Nazana ne commence à voter qu'à Moutouka. Et viennent sans cohésiter, le quoi la longueur qui n'a présence en Zambé, ma foute à Wana Likolo Naye et accompagné Pessier Faveur. A délégué moi si Naye Naye Bakende, Moutouka n'a acquis $5,000. Les messieurs, moi si Naye a mis ici $4,500, Bassomé Moutouka Wana, sans qu'on vérifie, sans élo. Et il y a 10% à vie $450. Pendant qu'il y a fouta qui $100 pour la koya na présence en Zambé. Oyene ici ka buzo bate, buzo bape kolanda yote. Zambé ya tayo Samuel Yesu Masia, oye koluka lelo, apesa yo po sa mutema na yo koleka. Neko tango, amone lo ko wana esuki wana te. Neko wana oyo, ayela ki e marché. A bâti si $100 les sous. Alors, le col a eu un commissionnaire pour battre un passe au Moutou Kananga, n'a bâti sur le $100. N'a moutou oye à me mêler qui est sango, a pèsé les sous $100. T'as la dimension en faveur. Et on a allé qui les locaux foutent à Banyongonaye, qu'on remercie Yesu Masia, pour la bonne amour, pas bonne amour, mais t'es là, ma boko ma kasi. Beta ma boko, on a pon ensemble. In Jesus name. Maman Nabiso Henriette a écopé sans âme, merci. Maman Henriette Mondo. Bible le dit qu'il te soit fait selon. Tes ongles selon à qui te soit fait selon. Qu'il te soit fait selon, tu as cru, selon ta propre foi. Maman Nabiso a écopé sans âme, merci parce que Zambé a haut et sika. Zambé a montagne de Sion et sika tout ça a honoré Kondimanae. Sa fille, elle était très malade, elle était très malade. Et le médecin, il a compris que il y a un coronavirus, entre guillemets. Mais maman, elle a dit, pour nanga, il y a un coronavirus. Pourquoi? Parce que dans Ngomba ya Sion, mon salé, il y a un Saint-Saint chaque jour. Et Saint-Saint, il y a un vaccin. Oh. Est-ce qu'on a une révélation? Voilà? Est-ce qu'on a une révélation? Voilà? Alobi makila na Yesu oyo tozwaka na ngomba ya Sion po nanga eza vaccin oyo bananga ba mela yango depuis des années et loko ane ko sala mwana nge lokote malgré sa fille a koma ki trop faible sa te zala ki bien te maman a perdu sa ki na foi na ye pe Yesu Masia a yaki ko honore foi na ye aloba ki tango ane ole ka na problème ona alobi tata na biso alobaka tokoku fate zongi sa tokoku fate. Et Nzamba honoré foi na yel depuis 3 jours, sa fille a été totalement guérie. Yangwana a écopé sans Nzambe. Merci. Betela Yesu Masia Maboko. Betela Yesu Masia Maboko Makasi. Amen. Nekonabiso Glody Mukuna. Il y a évangélisation à écopé sans Nzambe. Merci. Témoignage n'est à vivre en haut l'élo. Et c'est là qu'il y a un déco. Koukoutanan déco moko. Na côté alimenté pour te inviter à y aller marathon lelo et à kenegi na tongo kuna a komi abisier na kozonga vers ba 15h pour na ko soyo to ya ko participer na marathon akeyi pe bien a zongi maintenant tongo amoni ke komi ba 14h a lui bon na kene ko transport bon na kene ko zone ko wana il est arrivé na victoire à une moto le ko la mutia jala ki makasi baba ndiko ya na ndenge ya direction ya couloir et ba komi quelque part wana moto musube bandaki koya et alobi amoni collision anesaime ba tout animé alobi
Nandenge a sauté sur mon pantalon, son monnaie à Cagnon systématiquement. Donc, à Cagnon, mes pingles. Et ils ont la qui s'accueille. Zambéwana a épargné qui est à sauter et aucun dommage comme elle est à commettre la Kingabo à Zune de Kouana. Nekwana zana katia sal yangwa yekope sanza me merci parce que abate liye et naba mota wana pe eloko komele bangote betela Yesu masia maboko makasi avant to komana ndeko na biso to zana un bien aimé a papa Godson alekanite me a s'excuser ki makasi alobi moye alekanizate certainement il a des raisons ko izali ko empêcher alekana mais ayekope sanza me merci. Bible Lobina, 2 Timothée chapitre 1 verset 7. Nous n'avons pas reçu un esprit de peur. Lobatozo moli moya kobanga te. Alobi depuis sa toute sa vie à banga kamakasi. Il a toujours peur. Et Alobi, je crois il allait quelques jours passés à Banaki kolala, peut-être le marathon Oyo, il dormait et à Salindoto que azalaki neti na Nigeria et pas na Bangokuna et neti na kata na kwesika kula alinga bima libanda neti ke na toilette mais tanga fungoli porte amoni neti lilingi moko neti loko moko isali kobanga azonga kangi porte et tanga kangi porte wana il avait tellement peur amoni loko kangi porte ango pe bien te et il frissonnait de peur na kata noto. C'est comme ça que ayo ki voit moko ebisie obanga kanini tuna voisin obanga kanini. Lobana ye na pameli molimo ya kobanga kati na yo. Bible lobi le fer aiguise le fer. Lobana ye na pameli molimo ya kobanga kati na yo. Alobi ayoki mungongo na ebisie obanga kanini. Ebisie soki eza eloko koki ko déranger yo, soki ko bengana bengana yango, soki ko kuma poma yango. Wana na kati ya ndoto. Mbala moko aye ko sutuka na pongi ezalaki ndoto. Alobi banda azwa ndoto wana mbala moko ko banga wana ekenda ye e abiki na molimo wana yango wana pe na tatoli na poko alelo yo oyo pe oza deranger na molimo ya kobanga to bengani yango nom de Jésus Christ yango wana ye ko pambola Nzambe betela Yesu masia maboko makasi betela lisusu Yesu na biso maboko makasi. Le frère Jonas a écopé sa Zambé Nabiso, merci. Yepe, témoignage Nezaka na Katia Ndoto. Yango, je dis au début que qu'on néglige à Kabandoto na yote. Neko Nabiso, à l'objet de Neko Salandoto, je crois Zalaki Awa, Azalaki na Kinshasa, mais Azo Lotake, Azalaki na Bandundu. Na Bandundu, Azalaki, je crois, la centre-ville, na boulevard, la Bangoya Mounene Kuna, Bazalaki na Baninga na ye, Babeta Masolo. Et bamoni un monsieur azoya ikolo ya vélo et baninga ne nyoso baniko panike baniko kima balobi tipo anaza grand chor ndo kimunene mais ya lobi nakobanga yete parce que nzambe nanga nzamba dayo Samuel aleki ye na nguya wana kati ya ndoto et alobi na kati ya ndoto wana abeti tata wana sérieusement tia komaki presque mourant et tanga ko la muka Abi a eko se rendre compte que Nzambe wana visita kie. Yango wana ebisie, Nzambe a pese kie victoire na ba géant et famille na bango. Yango wana a eko pese Nzambe merci par rapport ya délivrance wana liboso ya ba géant et a famille na bango. A eko pese Nzambe merci. Te wana ozo bete langa, bete la Yesu masi ya maboko. Notre soeur Priscilla a eko pese sa Zambe na biso merci pour na miracle sali na vie na ye. Alobi il y a quelques jours passés azalaki la défense na ye penza ma sali grâce ma collègue azal déjà licencié mais à connaître ba moment moko très difficile na temps où ya préparation ya mémoire na ye. Alobi opérateur de saisie pour ya banek au saisie travail na ye ya fin de cycle à saisir, travail comme une souka. Imagine-toi, batnyo soba sala mémoire, baebi comment ils allaient fatigant. Et surtout ceux qui osent travailler dans opérateur de saisie, azapena ba travaux musebele, aya boy travail de bungi. Pendant qu'il fallait qu'il a déposé,
bandeli sous travail à zéro. Tant que travail et sili amemi ango et pas y a directeur. Et comme pas y a directeur, on a y a mémoire, directeur a bungi sous travail. Au moins la dimension y a réclamation. Directeur a bungi a bandeli sous travail. Tinda ma salie grâce à défendre. Loko la ba me ba mona ki koto ne simité jour ya collation pendant que bétidien sous bazala qui réunit bazo se préparer pour na pour la collation ne salé maka alobi mouvement ko salé miwana des ordres moko yaki batou ba kwele lié belé ne tika ka zalé tufa kufa mais a pamboli nzambe malgré maka mouno se komela ki wana aucun mal e komelié et lelo aza licencié na accueil ya ngoye ko pesa nzambe merci bété la yesu masia maboko. Bete la Yesu Masia maboko. Et si on a biso, c'est fini ka y a pas à s'excuser à l'écanité. A l'obé a pas mais merci semaine passée. Yé pesaka kandoto. Je crois que ça c'est un message que Dieu nous lance nous tous. Que nous ne devons pas blaguer avec les songes. A l'obé, bazana katia famille, bavana kanalupango ya famille. Et Je suis un peu plus de temps. Yo, yo sakananga, zelo komona oye kome la yo. Nako gwa ke la yo malati. Wana nakati ya ndoto. Amen. Est-ce que zananga la poko alelo? Wana nakati ya ndoto. Et le mois novembre, tito ye décembre, le mercredi passé. Alobi, anika ki soubetement na ye, atane ki yango na singa, elali na singa. Et tellement ke falaki alata pona fashion, alata pembe, Nassé, à la vie, il faut attirer sous-vêtements, et on a noir. Le corps va se mettre sous la couleur, mais il y a un roi. Nous sommes certainement dans un envoûtement. Azui à la tiango. Au la tazo la tiango, non pas seulement que la la guilibanda, dans la tiango bongo directement à comme que yoka ba douleur en partie intime. Et l'ombre ba douleur tient comme ba inflammation. Habite comme ba inflammation tient comme ba irritation. Zoto na imobimba. Ameli ba kisi ba antibiotique ameli nyoso pas de changement ti akeko mona kutu na petite amie na ye oza proposant na ye asa docteur akomeli ekutu na ba kisi mususu alobi pas de changement ayaki vendredi na présence ya nzambe azongi douleur et dinaki mais ba irruption wana na partie intime na ye et si la kite azonga na ndaku ezala ki samedi. Alobi avant qu'il ne garde pour ça corps médical à sa infirmière, alobi ayoki na esprit na ye, mais pour nini ozo appliquer photo te mon sœur nzambe, loba photo. Mon sœur nzambe tika la côté ya biso te na ngomba oyo depuis toutes ces années azawa que bo sœur la photo jamais. Mais elilingi ya mon sœur nzambe. Mon sœur nzambe azali temple ya nzambe, il est un homme de Dieu. Donc nyoso o eza ya ye, eza ouin ya ngona bana ko bisa papa goti une fois la bi mosana nzambe atazo sa la blague en parlant eza prophétique lo ba prophétique ya ngona alobi ayoki na esprit na ye ba bisi poni o sa li photo mosana nzambe te et na butu wana ya samedi azui une onction a appliquer ngona partie intime na ye azui na photo ya l'homme de Dieu ati ya ngona se a bisi nga même que Babilo kola bimela kie e deforma ki atanzo tona ye mwasi. Azakor medical, asangani pena proposan na yo azakor medical medsan, bako ki ko rezout de problem mwanate. Ameli bakisi, ou normalement ke na premier jour deja, oza guéri, mais pas de guérison. A lobi dimanche, ou ya lobi kaka, ou ya lobi. Azala ki na garde, asala ki service wana boutou, na tonga la mukaboye, abosana ki na ye ke azala ki na problem. A un moment, ami lobi, na kienon ko verifier. Ni na checké na ce qui est le cas n'engagé. A comme abo a fungola na c'est comme si atika la ko souffrir ne lokoana te. Est-ce que yo kinga bien?
alobi bambuma wana nyoso elimwe etiki ata traste oh nzambe atayo samuel yesu mashia alimwi sama kamunyo sezo nyokola yo yango wana alekani pona kopesa nzambe merci témoignage les tellement sensible yango wana asenga ki alekana te aye kopesa nzambe merci betela yesu mashia maboko makasi pona témoignage wana. Et témoignage d'Abi Soya Souka, la bien-aimée à l'écran qui n'a de défense à la qualité, Yepe et Zaka Kanandoto. Donc on a eu au moins 5 ou 6 témoignages comme ça à Noto. Adobe Sanda, mais merci pour le programme OEA Marathon. À l'Obi, je crois qu'il y a qu'il est mercredi passé, tant que ceci programme, à Zonana, à Zolota, que Zoté, même Zoté, mais il y a qui couvert la maladie en PC. Mais tant à la moukina noto à l'obi nzambe à sabi qui singapour n'a qu'une présence en zam et qu'on est quelques jours après je crois qu'il est vendredi passé à l'obi à zolo de azo sans à la katia noto à confirmer et d'aller kaka délivrance et habit dimanche à l'oti que à koma qui tina village na bambo iska yakola iska botama à koma kuna amoni na ba maman oe bakoli sakaye donc bak chose moko très compliqué. A mon l'homme de Dieu ou apparaître en Sikawana, à l'obi naye kozwa maman ou na mwana naye, pour nana zonga na bango. Nyon se ne sa yemi nan doto et aza tellement convaincu que Yesu Masi a kangolie, yangwana ye kope sa nzambe. Merci. A pa mo lipe mo se la nzambe, pour na vika mwana, to bete Yesu maboko. Bete la Yesu Masi a maboko makasi. In Jesus name. Notre sœur a écopé sans zambé ici caméra. Yes, ma boko makasi. Tenez ma place, Zali. Veuillez vous lever. Loba nanzela communion yo. Nayambi bomoi. Bomoi ya Yesu. Ezana kati na ngai. Liwa eza partage na ngai te. Dengi ozo kende. Et t'attirons. Na déclaré. Je déclare. Liwa eza ôté na vie na yo. La vie t'appartient. Na kombo na Yesu Masia. Liwa komo na yo akoleka. La mort te verra et passera. E pekisami ya kosimba yo. Na kombo na Yesu Masia. Zami alobi. 1,000 tombe à ta gauche. 10,000 à ta droite. E loko mokote e kosimba yo. Na déclaré osa intouchable. Oza invisible. Kende zonga na témoignage. Au nom de Jésus Christ de Nazareth, Osameli. Amen. Oui, le bonheur. Oui, le bonheur et la grâce et la nouvelle saison nous accompagneront tous les jours de la vie.